Shalom bien-aimé, shalom ba internautes nyonso oyo balandaka biso à travers cette émission Short News avec Eki Bumba, votre humble serviteur, toujours dans notre site EHP Media. Voilà, lelo toyambi moko ya basali na Nzambe na kombo ya Pasteur Kazadi, papa na biso oyo auti kokomela biso na Kinshasa, azalaki toujours na Congo mais auti kokomela biso na Kinshasa, oyo aza na témoignage monene oyo akoyebisa bana Nzambe partout oyo bozali. Mais tokokota pena na makasi te to na kati mpenza ya masolo te soki nanu toleki na kobondela te elongo na papa. Bongo bino nyonso to bolandaka biso, bokota vraiment na lisolo yango mpe na témoignage wana. Voilà, tozo kointroduire déjà papa na biso. Tobanda nano na prière, bongo bokoyeba ye lisusu profondément. Oui, Seigneur Jésus-Christ, nous te sommes infiniment reconnaissants. Merci pour cette opportunité que tu viens de nous accorder en ce moment. Nous recommandons tous les frères et sœurs qui vont nous suivre au travers de cette émission entre tes saintes mains. Nous aimerions, Seigneur, au travers de ce témoignage, que toutes les âmes perdues soient sauvées, soient gagnées, afin que les dites âmes aient le salut. C'est en ton nom merveilleux, Jésus-Christ de Nazareth, et que le Saint-Esprit nous dirige du début jusqu'à la fin, au nom de Jésus-Christ. Amen. Voilà, merci beaucoup ndenge papa na biso auti koloba, me tokoluka toyeba mwa moke Pasteur Kazadi aza nani mpe papa na biso aza mopanzi azali nani, mpo boyeba baoyo bozali komona na etando ike. Pasteur Kazadi, nous voulons savoir qui est Papa Kazadi. Papa Kazadi, c'est révérend pasteur, mais na ce que mon appel, c'est je suis un évangéliste. Oui, je suis un prédicateur. Et si aujourd'hui je me retrouve un révérend pasteur, c'est toujours dans l'œuvre de Dieu. Merci. Voilà, papa na biso na mopanzi, opesa biso kombo, bolimbisi mpo tolingi ete bango moko mpe bandeko badécouvrir papa. Kombo nani mpe ozali nani? Merci, bien-aimé dans le Seigneur. Kombo na ngai ezali révérend pasteur Sylvestre Kiluba. Naza visionnaire ya église Mission Évangélique l'Éternel Notre Dieu. Ekutani na balabala ya nani Claude Montana numéro 3, quartier Ma Campagne, commune Ngaliema. Merci beaucoup, papa. Voilà, awa sikoyo tozokota mpena na vif sujet na biso. Je crois bino moko bolandi ngai moko mpe Eki Bumba oyo nazali na basali ya Nzambe toza na bango awa, kasi papa na biso Pasteur Kazadi azali na témoignage monene. Pasteur Kazadi atikaka biso na mokili oyo ya se mpona kokende na likolo komona maye nyonso tu oyo Nzambe akokaki kolakisa ye, mpe yango wana azongisaki ye na se kotalisa bana Nzambe nini esengeli tosala, nini esengeli tosala te, mpona koyeba kobongisa lobi na biso mpe koyeba kobongisa bisika na biso ntango wapi tokokende kuna na likolo, na mboka ya esengo to na lola, ndenge tolobaka ntango nyonso tu na lola. Voilà, biso tomoni ete na esengo ya témoignage oyo to na ndenge mpenza oyo bandeko esengeli bayokolie, tokende na mituna. Tokotika révérend pasteur Kazadi apesa témoignage na ye elongo na révérend Sylvestre oyo tozali na ye, bameka kodétailler biso. Soki bomona basali mibale boye, papa akopesa biso témoignage na ye na Swahili. Bandeko na biso Baswahili, jambo, nayebi ete bokosepela mingi ntango bokoyoka, kasi papa na biso révérend Sylvestre akosunga biso ete tomeka kolimbola yango malamu malamu na lingala to na mwa lokota ya français, ndenge ezalaka kaka, mpo lingala yango si ekota nango déjà mwa français moke. Voilà, papa, totiki micro epai na yo mpe bomeka koyebisa biso nini oyo Nzambe alakisaki mpe nini oyo bana Nzambe esengeli bakanga na émission ya mokolo ya lelo. Muzuri, tunashukuru Mungu Tokumisi Nzambe, nous remercions le kwa Seigneur kujikuta kumbele yenu. Parce que toza liboso na bino. Tunapenda kumpa témoignage Tolingi totatola moye na na Nzambe. Témoignage hii itakusaidia sana, Témoignage oyo ekosunga bino nyonso, itakutia nguvu ekopesa yo makasi, et puis itakupa na boka ekobangisa mpe yo mumwenendo ya kiimani lolenge nini okotambola mu dunia ndenge ya au mutwiko. na mokili oyo tozali. Mungu alinichukua pa dunia, Nzambe amemaki ngai kolongola ngai na mokili oyo, nilijikuta muhali ya lufu, na mikutaki na kati ya liwa to ya kokufa. Na minenda, Nakendaki, bananingisha kumbingu, bakotisaki ngai na lola, bananyambia mambo mingi kumbingu, batalisaki makambo ebele kuna na lola, et puis bananirudisha, bazongisa ngai lisusu. Asema wende ukambie yo bantu beko pa dunia. Zonga na mokili, okende oyebisa bato nyonso baza na C'est mokili. pourquoi militokaka depuis kumukini, Nde ntina nini nautaki bandaka niko najunguluka mboka, mpaka na hii témoignage bantu nazokende bashikie. Bisika nyonso kopesa témoignage mpo na sango malamu. Na kama nalifikia devant caméra, Soki lelo naza liboso ya ni kamera, juu dunia iko munene, mokili eza monene, kuko kule mitafika na kule Eza na mishi bisika nakokoma, tafika, na bisika mosusu nakokoma te. Mais mukini ite mitafika, Soki bobengi ngai, nakoya. Lakini haina kote kule mitaweza Eza na bisika kufika. nyonso te nakoki kokoma. Dunia iko munene. Mokili eza monene. Philippiens chapitre 3, Na mokanda Philippiens chapitre 3, verset 20 à 21. Verset 20 à 21. Pasteur Sylvestre, révérend pasteur atetusomea tushikie. Totangi na nkombo na Yesu. Mais notre cité à nous est dans les cieux, d'où nous attendons aussi comme sauveur le Seigneur Jésus-Christ. Verset 21, qui transformera le corps de notre humiliation en le rendant semblable au corps de sa gloire par le pouvoir qu'il a de s'assujettir toutes choses. Amen. Amen. Paul eko na kalamusha Baphilippiens, Paul azotalisa Baphilippiens, Bakristu ba na bapagano benyewe na bato nyonso juu ya bandimi. Furaha ya dunia. Mpo na esengo ya mokili. Furaha yote ya dunia iko na mwisho, Esengo bandugu, nyonso ya mokili eza na suka, bandeko na kati na Nkolo. Lakini kama unaamini Yesu, Soki ondimi Yesu kozala mokonzi siku ya mokili, utakufwa, mokolo oyo kokufa, vitu vyote uko navyo biloko pa nyonso oyo dunia oza nango na mokili bitabakia. Ekotikala. Autenda hata na telefone, Okomema ta ni telefone na yo te, autenda hata na sapa mukono, okomema ta montre na manake maboko te, utenda bule okokende yo moko sans mu cercueil we moya. na cercueil, okozala Ya yo moko na mafani kwa na Yesu, eloko ya moto eza kozala na Yesu, ukufwe, okufi, ukengie kumbingu siku Ozwa ya mwisho, bomoi ya seko na seko mokolo ya ukapate suka. uzima Ozwa bomoi ya seko. Wa milele. Amen. Shitengia en profondeur, Nakota na mozindo ile mingi. Bref inakwenea. Wana ekoki. Miye Pasteur Kazadi, Ngai Pasteur Kazadi, siku moya mililukula, mokolo moko nabelaki, nakula nshingo, na bande kobela kingo, ebande kosanga mpasi, nakuwa kichwa, ekomaki mutu, maongo yote. Nzoto mobimba. Mina lukula sana. Nabelaki makasi. Malari nalikuwa 15 heures. Bokono ekomelaki nga vers ba 15 Kwa heures, ma 15 heures fika ma 18 heures, kino 17 heures, baridi, 18 heures. Malili nzoto mobimba. Minaingia munyumba, Nakoti na minalala. kati ya ndako, nalali. Pakulala, Na nsima kolala, bushiku bunaingia, butu ekoti, bibi yangu anakuya, mwasi na ngai ayaki, analala pa kitanda, alali elongo na ngai na mbeto. Ashikushike bushingishi, Ayokaki pongi te, kitanda kilikuwa iko na vibre mbeto ezoningana juu ya malari mpona yangu. bokono ndenge na bande Me kobela. bushiku buko naendelea, Butu mobimba ezokontinue, me malari iko naendelea. Bokono mpe ezokoma Arrivé makasi. Ma 0 heure, Tokomi ba minuit, mama alishikia boka, mwasi na ngai abangaki makasi, anaenda kuita pasteur. Akei kobenga pasteur. Bushiku pasteur anakuya, Butu wana pasteur aye, pasteur alikuwa rafiki yangu, pasteur azalaki camarade na nga, anakuya na ananyombea. nsima koya abondeli mpo na nga. Wakati ananyombea, Nsima kobondela, alishikia na ye bingine, ayokaki mabe makasi, anatoka anaenda kuita bazee akei bakanisa, kobenga bampaka ya église, baancien ba église banakuya. Bampaka wana mpe bayaki. Dès que baancien banakuya, ntango bakomaki, ensemble avec le serviteur, elongo na basali na Nzambe mosusu, bananijinguluka, bango nyonso batelemi pembeni na nga, banaanza kunyombea, babandi kobondela mpo na nga. Baliomba sana, Babondelaki makasi. Baliomba sana. Babondeli makasi. Wakati Ntango wanaomba, bazobondela, bile balianza kunyombea, makambo oyo bandi obondela mpo na nga, abikwanze kunitunza, ebandi kobikisa ngai te, abikwanze kunisaidia. Losambo wana esalaki ata eloko moko te. Baliomba, minashikia maungo inakuwa bujito, Ntango azomona nzoto na ngai ekomi makasi, ekomi kilo, minejikuta banduku, na se retrouve bandeko na kati na minakuwa pa bipande bide, nakomi lokola baparti mibale yango, minejikuta maparti mbiri, nakomi donc biteni mibale, maungu yangu Nzoto yenye na kulala nga, pa moko kitanda, olali na mbeto, benye kuishinguluka beko neyombea, bato batourne nani nzoto nga bazobondela, et puis mpaka mi moya ule kaka ule ngai moko wana, minejikuta pembeni, nakomi pembeni, tena nisha kuvala nkanjo ya mweupe, nalati elamba ya pembe, niko na mabawa, naza na mapapu. Et puis bo abakunione. Bango bande komona ngai lisusu te. Ata mi nasema Ata batashikia. soki nalobi babande koyoka lisusu te. Lakini mi niko nebaona. Ngai nazomona bango. Banaomba Babondeli usiku, baliomba butu mobimba, sana. babondeli makasi. Après Na nsima après kuisha kuomba, na nsima ya mi kosambela, naona pasteur namoni pasteur anachofea pa maongo apusani yangu, pembeni na nga, ananibamba muntumbo, asimbi na libumu na nga, ashikushikie respiration. Ayokaki nazopema Na lisusu te, mukilari. asimbi mpe na tolo. Mi namona anachoka, Namoni abukani, alembi makasi. Anaambia bale bote, Ayebisi bato nyonso bazalaki esika wana, asema ndugu huyu ndeko oyo anakufa. akufi. Wakati anasema ndugu yangu Ntango ndugu alobi ke anakufa, ndeko oyo akufi, mi naona bibi yangu namoni mwasi na nga déjà anaanza kuria, abandi kolela, anaanza kuria, azolela, anaria. Aleli Mi naona mingi. bazazi yangu Namoni baboti na nga nabo banaanza bango mpe kuria, babandi kolela. Pakuria bushiku bule Baleli butu ni mobimba. kumukini, Tozalaki na mboka. Ni kumukini. Na mboka. Bantu banalamuka mumukini, Bato balamuki na mboka. Banaanza kuyasa, Babandi koya, eza nini? Mtu anakufa. Ndeko oyo akufi. Banakuya Baye na barafiki yangu na bakamarade na na bantu ba mukini, na bandeko nyonso ilikuwa ya ma mboka. 0h. Ezalaki baminuit. Banaanza kuria, Babandi kolela. Balilia sana. Baleli mingi. Abakunione pale mirishimama. Bamonaki nga te ndenge Bebeko nazalaki ya naona kotelema. maiti. Bamoni kaka ebembe na nga wana. Banaria. Baleli. Après kuria, Na nsima ya kolela, baria tu baleli vya buluma, na ndenge ya beko mawa, naria bazolela. sana, beko nafanya hivi, Bazobeta maboko, beko nafanya hivi, bazoningisa beko nalibamba bazomisimba kukichwa, na beko mito na nasema bango, hapana. bazolobaloba eh, eza ya solo te. Après bushiku Butu bote mobimba. bunakachika, Ntongo etani, kumukini kuna na mboka hakuna morgue, morgue ezalaka te. Kumikini tu akwikalake Na mamorgue. bamboka nyonso bamorgue ezalaka te. Kama kulikuwa kumukini, kama kulikuwa mamorgue, kama baliningishaka Na mumorgue, mboka morgue ezalaki mbele batianga na frigo, batie Akwe ebembe na morgue. frigo. Morgue ezalaki te. Bunakachika busubuhi, Ntongo etani, beko naria, bazolela, yua inapanda. Moi emati. Wakati yua inapanda, Tango moyo emati. Mi niko mpaka pale, Ngai naza kaka wana. mishikwende fwashi ata moya. Nakendaki ate esika moko te. Yua inafika na mumidi, Moi ekomi ntina midi. 12 heures, Midi ebeti. Njo mi natoka, mi nachofea kule kulikuwa maungo Nde yangu, napusani pembeni ya ebembe na nga. Mi naangalia mwili yangu Natali ebembe na nga. Inaanza kuvimba, Ebandi kovimba. Inaanza kuvimba, Ezovimba. Alama ya kuoza. Elembo ya kopola. Njo mi nasema, Nde nalobi oh, mwili yangu inaharabika nzoto na ngai ebebi. Hivi, inaharabika, Ndenge ebebi, mi sitaingia mumwili yangu, nakokota lisusu na nzoto te, mi sitaingia amo, nakozwa lisusu na nzoto mi te. naenda kumbingu. Nake na ngai na lola. Pale mi nasema mi naenda Ntango kumbingu, nalobiki nake na lola, mi naona namoni bintu bide binashuka biloko mibale ekiti, vya kuangala, ezongenga. Binashuka. Biloko wana ekiti. Mi nanyangula mukulu, mi nakanyanga paki Natomboli moya, lokolo moko na tie wana, mi nakanyanga na paki ya pili, natomboli lokolo mosusu na tie na nani mosusu, eloko mosusu. Ikaninyangula. Biloko wana etomboli nga. Mi naanza kwenda, Nabandi kokende. Mi naanza kwenda, Nazokende. mi nenda Nake na mbio ndenge ya sana mbangu na mpaka lombangu vile mpenza, tunaonaka cartouche ya bunduki, kaka ndenge tomonaka lisasi ndenge ekendaka na vitesse ya lisasi makasi, vile nendaka ndenge mbio, lisasi ekendaka na njo lombangu, vile milianza nga mpe kwenda. nabandi kokende mbangu. Minenda, Nakei. minakuwa mbari, Nakomi mosika. Minakuwa mbari, Nakomi mosika. Mule yulu minajikuta Kuna na lola, kuna likolo na mikuti wingu inanibamba, nani lipata ememi nga. Nashikwa na wingu. Nakangami na lipata. Pa wingu pale pale minajikuta Na mikuti. Sasa nyangarie, Natali tunakuwa bade, tokomi bato mibale. Minakuta hapo muntu wa pili, Nakuti moto wa mibale, wa pili wa kunifuanana, moto wana akokanaki na ngai. Mishi kumuyuwe. Nayebaki ye te. Sasa Na nsima, wingu inetubamba naye, lipata wana esimbi biso mibale. Minaanza kuangalia Natali mule chini, na se, mule chini na se, mulikuwa ngiza molili ezalaki ya makasi, mweushi. Molili ya kosakana te. Sasa munaanza kupanda tubintu tuloko Namoni tuloko neti biloko ya tweupe mike mike ya tweupe. pembe ezomata. Ule tulikuwa naye Moto oyo tozalaki elongo anaanza na ye, kunyambia asema, ayebisi ngai unaona ete, tu tuloko tuloko omoni tuko na biloko ya kuya mike tuko na panda oyo utu. ezomata ezoya. Ni manafsi ya bantu beko na kufa pa dunia. Eza baami ya bato azokufa na mokili. Sasa Na tuko nsima, naangalia amo paka tozotala kaka, mi naona mukitu kinene kyeushi namoni eloko moko ya monene ya mwindu kinapanda, ezomata. Kinafika pale niko, Ekomi esika ngai nazalaki. Mi naangalia ni nafsi ya muntu mukubwa. Natali eza ami ya moto ya mokolo. Mi namwambia, eh baba, Natuni ye, e yo, Unaona Tata. vile muhali wiko. Tala lolenge nini ozali. Hautaingia kwa Mungu. Okokota na lola te. Uko muhali Oza mubaya. na lolenge ya mabe. Ata vile Ata bongo. ye anenda. Ye akei. Bantu balianza kupanda. Bato bazomata. Bantu beko na kufa, manafsi ya bantu iko napanda. Baâme ezomata. Après ça, Na nsima na yango, ile wingu lipata wana inaanza kuitongoza, iko nenda na ezosunga shie, biso, iko nenda na ezosunga biso, shie. Ezosunga biso. Tunafika, Tokomi, tunafunikwa tu na akili ya Mungu. Tozipami na mayele ya Nzambe. Wakati tunalifunika na akili ya Ntango Mungu, tozipami na mayele ya Nzambe, tunaanza kutembea lwa mukulu, tozotambola makolo, tunaanza kwenda lwa mukulu tozotambola makolo. Pa kuona Natali haikuwe chini sa bulongo ubu, aezaki hapana. Neti mabele oyo ya mokili te. Tena haikuwe kaburimbo, Ezaki mpe hapana. makadamu te. Ilikuwa tu bulongo, ilikuwa tu ya modèle Ezaki ingine. lolenge na yango ya yango Iko moko. nguvu Eza kuiexpliquer. mpasi mpona yebisa bino. Tunatembea Totamboli. safari murefu. Nani nzela ya molai mpenza. Banduku, tuko devant caméra. Toza liboso ya kamera. Napenda tu nisynthétise, lakini Nalingi nalobaka oyo ya motuya. Saviko vitu vya kusema ku caméra na vya mukanisa Makambo ya koloba binachana, liboso ya kamera na eglise eza ndenge moko te. Lakini mufuate tu. Bolanda mpe boyokanga malamu. Sasa Na nsima tunaenda safari murefu, toke mobembo ya molai, tunafika fwashi moya hivi, tokomi esika moko, tunakuta bantu tokuti bato balikuwa basha kubamba mabible basimbi babibilia na bango ya sasa, ya sika, beko nasoma mabible. Bazotanga makomi eza na kati ya Bibilia. Ule alinibeba pa mawingu Oyo amemaki ngai na lipata njo alianza kunyongoza, nde abande kosunga nga, njo alianza kunisaidia kunyongoza. Azosunga nga na makambo nyonso. Anebaita sema, Abengi bango ete, mwe bote mukuye, bino nyonso boya, mukuye na huyu muntu huyu, boya na mutu oyo, twende tukamuoneshe tokende kolakisa ye vitu viko kule, makambo eza kuna, ende akaone akende komona tena, na ende akashikie ayoka mpe lisusu bile batenda kumwambia makambo oyo bakoyebisa ye, juu ye mpo ye ni wakurudia pa bulongo, akozonga na mokili, ni wakurudia mudunia. Akozonga na mokili. Mi namuuliza, Natuni ye, e baba, e tata, kumbe mi niko wakurudia tena pa dunia? Ngai nakozonga na mokili? Ye ananyambia hivi, Ayebisi ngai ete, asema weye yo unifuate tu kimya. Landa ngai, vanda kimia, landa ngai kaka. Esa mzuri. Nalobi iyo, likambo Et puis eza. banakuya, Baye, bananipokelea, bayambi ngai, bananipokelea, bayambi ngai, bananipokelea. Bayambi ngai. Njo ananyambia asema, Nde ayebisi ngai, unewajua haba? Eske oyebi bango? Ni bahubiri, Baza bateyi, baévangéliste bateya monene, bali balianza kuhubiri neno la Mungu pa babande dunia. koteya sango malamu na mokili. Njo aba beko hapa, Nde bato ozomona awa. Lakini haina bote, Baza bango nyonso te, bengine habanako. Bamosusu baza awa te. Pakwenda tunaanza kwenda, Tobandi kokende, na bo benye banaanza bango kuitufuata. Mpe bazolanda biso. Tunaanza kwenda, Tozokende, tunaenda safari murefu. Totamboli mobembo ya molai. Mi natupia macho Natali mosika, kule tuko nenda, esika tozokende, mi naona mpango namoni lopango, iko nenda, lopango ya molai ya monene Kama mpe. unaangalia, Soki otali, hautaona mwisho. Ozomona suka ya lopango wana te. Na huku iko nenda, Otali mopanzi mosusu, kama unaona, soki otali, hautaona mwisho. Okomona suka ya lopango wana te. Sasa pale tulinyolokea, Esika tobanda kokende, palikuwa mulango, ezalaki na portail moko, kulikuwa cadenas. Bakangaki yango na cadenas. Sasa mi naanza kuijuliza, Nabandi komituna, huku tuko nenda ni kwa kufunga, esika tozokende eza kokanga, nani wa nani kuitufungulia? akofongolela biso mpo tokota? Kumbe mpaka ule alinibeba pa Kaka mawingu moto amemaki nga na lipata, njo yeko na ye azalaki fungulu. na fongola. Tunafika pale, Tokomi esika yango, mi namuona anatosha namoni fungulo, abimisi fongola, anafungula, afongoli, anafungula mulango. Afongoli porte. Wakati anafungula mulango, Ntango afongoli ekuke wana, anaingia, akoti, na mi naingia, ngai mpe nakoti, na bale baévangéliste na batei sango na bo malamu, banaingia, bango mpe bakoti elongo na biso. Anarudia, Azongi lisusu, anafunga ako tena. Akangi porte wana. Wakati anafunga, Na nsima ya kokanga porte, banduku, tunaingia bandeko, tokoti. pale, tunaingia, Ntango tokoti, tunakuta mukini munene, tokuti mboka ya monene, mukini munene iko mboka nenda ya monene. huku, Ekei mosika, mboka iko monene nenda makasi. huku ya Ekei munene, mboka ya monene. muzuri Mboka kitoko sana, ya kosakana ilikuwa te. ya muzuri. Mboka kitoko. Pale tunaingia, Na nsima ya kokota, minashikia furaha. Nayoki esengo. Furaha inanyanza Esengo kumikulu, bandi banda makolo, inaanza kunipanda furaha, emati nzoto haleluya. mobimba, haleluya. Furaha iko nanipanda, Esengo ezomata, haleluya, haleluya. inafika na Esengo kukichwa. ekomi ntina motu. Pale tunafika, furaha inafika Ntango esengo kukichwa, ekomi ntina motu, mina crier, na gangi, mina crier, na gangi, minasema oh, nalobi o oh, oh, minaingia kwa Mungu, nakoti na lola, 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 minakuwa na nazalaki furaha, na esengo minaingia kwa makasi, Mungu. nakoti na lola. Ndugu Ndeko oyo kona nifuata yo leo hii, ozolanda nga mokolo ya lelo, kama unaingia kwa Mungu soki okoti na lola, hautauliza muntu okotuna mutu moko te asema huku ni kumukini kani. Awa toza na mboka nini. Roho yako Motema na yo moko itakwambia asema ekolakisa yo ete huku njo kwa Mungu, awa huku toza na lola. kulikuwa kuzuri, Ezalaki esika moko ya kitoko kwa makasi. Mungu kuzuri Na lola esika sana, moko ya kitoko kwa makasi. Mungu kuzuri, Na lola place kwa ya Mungu kitoko. kuzuri. Na lola eza kitoko mpenza. Ndugu, shikia nikwambie, Ndeko, yoka nayebisa yo, mi nasoma maandiko, natangi liloba na nasoma Nzambe. Biblia inasema Natangi hivi Biblia ezoloba kwa ete Apocalypse, na Apocalypse, Muyerusalema mupya na Nouvelle Jérusalem to mboka ya Yerusalem ile Yesu alisema mi naenda oyo kuimitengenezea Yesu alobaki nakei kobongisela bino. Kule mi ntakuya, Esika oyo ngai njo nakozala, kule mwe bino mutakuya. mpe bokozala elongo na ngai. Mujean Na chapitre mokanda ya Jean, 14, chapitre 14, akuyangia mutu ata moya moto moko te nano akota kuna na te leo hii kino lelo. Bafu bote, Bakufa nyonso, bantu bawe bote bato beko nyonso. na kufwa Bato nyonso bazokufa katika Kristu, na kati na Nkolo, beko naingia ni muparadisa, bazokota na paradiso, abengie mu Yerusalema mupya, bazokota na Yerusalema ya sika te, beko naingia muparadisa. Bazokota na paradiso. Na mi mwenyewe Ngai moko miringia muparadisa. nakotaki na paradiso. Manake paradis Paradiso ni mukini ya bantu bote beko na kufa katika Yesu, eza esika bato bazokota bao bakufa na kati na ndani Nkolo. ya Yesu Kristo. Na kati na Nkolo Bakristo. Manake njo mule na mi niringia. Nde esengo mpe nakotaki. Wakati miringia, Na ntango nakotaki, Biblia iko nasema Biblia hivi, ezoloba boye, mu Yerusalema mupya na Yerusalemu ya sika, amutakuwa ni mwanaume, ni mobali, amutakuwa ni mwanamke, ni mwasi, bango nyonso bakozala. Bantu bote Bato nyonso batakuwa saba malaika. Bakozala lokola baangelu. Lakini aba beko na kufwa leo, Baoyo bazokufa lelo, beko naingia muparadisa. Bazokota na paradiso. Miye niringia Ngai muparadisa, nakotaki na paradiso. Muile paradisa Na paradiso wana, mirikuta banaume, nakutaki bana mibali tena mirikuta banamuke. Na bana basi. Hii niko nasema Oyo njo ile miriona, oyo nazwa nde oyo namonaki na miso. Njo ile miriona. Nde oyo namonaki na miso na ngai. Ni neema kwako leo wewe Eza kunanifuata, ngolu mpo na yo ozolanda nga lelo. Unifuate mzuri, Landa nga malamu. Unifuate mzuri. Landa nga malamu. Wakati Na ntango nilikuta banaume nakutaki bana na mibali banamuke, na bana basi, miriona mankunji huku, namonaki etuluku ya bato, magrupe ya bantu huku, etuluku ya bato na banaume na bana mibali na banamuke, na bana basi, balikuwa kumakorale beko bazalaki na naimba, bakorale bazoyemba, makorale beko naimba na bakorale na bazoyemba, mamiziki tu bazobeta mpe ndule to ya miziki, bien ya kwa Mungu. Ndule kitoko, miziki kitoko na Huku lola. kulikuwa magrupe Panzi ingine, mosusu namoni etuluku mpe ya bato, kulikuwa magrupe ya bantu wengine, etuluku mpe ya bato mosusu, nabo balikuwa ma mufete beko napika bango mpe baza na byakulya esengo na sa fete, mafete tu bazolia moya biloko bazolia hivi na feti moko beko ya tu nabo mufuraha baza ya na ajabu. esengo ya kosakana te. Banduku, Bandeko, kwa Mungu ni kuzuri na lola eza mboka ya sana, kitoko. Kwa Mungu Bandeko, ni kuzuri. kuna na lola eza esika Weye ya uko kitoko. nanifuata, Yo ozolanda weye ngai, uko nanifuata, yo ozolanda ngai, fanya nguvu yako yote sala makasi na yo na nyonso, we ukaingia yo mpe kumbingu, mokolo wana okota na lola, utakuwa waheri okozala moto ya esengo, na utafurahi. Okosepela mpe. Amen. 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 Après, Na nsima, ule alinibeba pa mawingu oyo amemaki ngai na lipata anaanza kunyambia abandi hivi, koyebisa nga boye, asema Kazadi, Kazadi, unaona aba beko naimba, omoni bato oyo bazoyemba, ni bale murianza kuona pa dunia, bao bandi omona na mokili, Bakristu bachantre, Bakristo bandi koyembela Nzambe, bale beko naimbia Mungu pa dunia, bazoyembela Nzambe na mokili, bale beko nakufa beko nakuya huku, bazokufa mpe bazoya esika jo oyo. aba beko Nde naimba, bato oyoki omoni bazoyemba, papa na mama, tata na mama, frère, sœur, ndeko na kati na weye uko naimba pa dunia, yo ozoyembela Nzambe awa na mokili. Yuwa asema Yeba ete siku ya kufa kwako mokolo oyo okokufa, na kumbingu utenda kuimba. Mpo na lola mpe okende lisusu koyembela Nzambe. Na kumbingu utenda Na lola kuimba. mpe koyembela Nzambe. Na kumbingu utenda Na lola kuimba. mpe koyembela Nzambe. Asema ni vale balianza kuimbia Mungu pa Eza na dunia. bato bandi koyembela Nzambe na mokili. Kisa Na ananiambia hivi. nsima ayebisi ngai ete Unaona aba omoni bato mosusu oyo aba beko na pika byakuria, bato bazwamba biloko ya kolia, beko mu fête na baza na kati furaha. ya esengo na feti. Ni vale mulianza kuona pa Eza dunia bato babandi omona mokili kama pa église, soki na église, pa kanisa panakuya bageni, bapaya baye, ba visiteur, bapaya, ba pasteur, bapasteur, ba évangéliste batei sango malamu banakuya baye pa kanisa, beko nafanya kazi ya na église, Mungu. bazosalela Nzambe. Kunekalaka ba mama beko Eza na na bamama pika na bazalaka wana mpona beko kolambela na bango. pika byakuria, Bazolambela bango biloko ya kolia. banapelekea ba évangéliste, Bapesi baévangéliste, banapelekea ba pasteur, bapesi bapasteur, batumishi ba Mungu beko na basali na kuria, Nzambe bazolia, banabeba manguo bazwi bilamba ya batumishi ba Mungu, ya basali na Nzambe, bageni basokoli, baliki, banaenda bafula, babandi banafula, konika bilamba ya basali na banakoma Nzambe. bien, Barepase yango kitoko, bapasteur banavuala, bapasteur balati, batumishi baévangéliste basali na Nzambe baevangeli, banavuala, bango nyonso balati, banasimama kushere, batelemi banaanza liboso kuprêcher, bazoteya kuleta sango parole. malamu. Njo bale balikuwa kudunia. Nde bato bazalaki na mokili. Papa, mama, Tata, mama, wewe uko nanifuata, yo ozolanda ngai, kazi yote uko natumikia Mungu pa dunia, mosala nyonso ozosalela Nzambe awa na mokili, hakuna kazi hata moya iko napotea. Eza ya mosala moko te okobungisa. Kwa Mungu utaenda kuipata. Kuna na lola okozwa yango. Kwa Mungu uko naenda kuipata. Okomona yango na lola. Na mweye muko natumika kumanyumba ya Na bapasteur, bino bozosalela bapasteur na bandako na mais bango, muko batumisi ba mais Mungu, boza basali na Nzambe. Mais muko natumika temple kumanyumba ya bapasteur, Bozosalela bapasteur muko ntango nasaidia nyonso, bamama bozosunga pasteur, bamama pasteur. Munaonekana saa muko ba esclave. Bomoni lokola baumbu. Amuna ba esclave, Boza baumbu te, muko ba serviteur. Boza basali na Un Nzambe. jour Mokolo Mungu moko atemi récompense Nzambe akozongisela makazi bino, ile muko natumikia Mungu akofuta pa bino dunia mpona mosala hapa, bozosalela Nzambe na mokili. Mutenda kufurahi Bokosepela kuna na kumbingu. lola. Mwendeleshe ata banemichambula, Bokendeka liboso kosala ata ata bafingi bino, banemizarau, ata bazo mwendeleshe kutumika Bokolinga na kosala kumakanisa na ba na église, kumanyumba ya na bapasteur. bandako ya bapasteur. Mungu atemibariki Nzambe siku akopambola moja. bino mokolo moko. Sifurahishe muntu. Nazosepelisa mutu te. Miye niko nasema kile niliona Nazoloba oyo namonaki ya solo katika jina la na nkombo Yesu. na Yesu. Et puis tulianza kwenda, Na nsima tozokende, niko nenda kushanga mukini ya Mungu. Nazokamwa nani mboka na Nzambe. Ule alinibeba pa mawingu, Oyo amemaki ngai na lipata, eko ni faire visiter azotalisa nga mukini ya kwa Mungu. Lola ndenge Tulitembeya, totambolaki mingi, niko nenda kushanga. Nazokamwa biloko na bande komona. Tunafika fashi moya, Tokomi na esika moko, tunapata nyumba moya munene murefu, tomoni ndako moko ya kitoko ya etage, ilikuwa yulu. Ezalaki likolo ndako wana. Ananyambia hivi, Ayebisi ngai ete hii nyumba hii ndako oyo ni nyumba ya Mungu. Eza ndako na Nzambe. Ilikuwa munene, Ezalaki ya monene, ilikuwa murefu. Ya molai. Asema Alobi ete njo mule tunaingiaka she nde wote, esika tokotaka biso nyonso, tunaanza kuingia, tobandi tunaanza kokota, kuabudu Mungu tobandi kogumbamela Nzambe mpaka munyumba kaka na umu. kati ya ndako wana. Yasema mzuri, Nalobi iyo. Tunapita, Toleki, tunaenda kumbele. Tokei liboso. Ananyambia Ayebisi ngai ete kisa ananirudisha azongisi ngai lisusu juu mpo alianza kwenda na mi mbio mbio, azongisi ngai na lombangu. Ananirudisha. Azongisi nga. Tunashimama Totelemi pa nyumba ya Mungu pale, liboso ya ndako na Nzambe. Anapanda, Amati. Asema Kazadi, na we kuya. Ayebisi nga Kazadi, yo mpe landa Na nga. mi napanda. Nga mpe namati, nalandi. Tunashimama pa mulango, Totelemi liboso ya porte, pa porte pale, liboso ya porte. Nikashimama, nikamushikia, Nayoki azoyebisa nga, anasema hivi, alobi boye, tuingieni mu nyumba ya Mungu, tokota na ndako ya Nzambe, tuingieni mu nyumba ya tokota na Mungu. ndako ya Nzambe. Pale anasema hivi, Ntango alobi bongo, mi naona bantu wote namoni bato banengia nyonso mu bakoti nyumba na ya ndako ya Mungu. Nzambe. Banengia, Bakoti, banengia, bazokota, bazokota. Banengia. Après Na nsima na ye mwenyewe na ye moko ule alinibeba pa oyo mawingu, amemaki ngai na lipata, na ye ye mpe anaingia, akotisi nga, ananingisha na mimi, akotisi nga na kati, ye mpe akoti, anapita na mimi kumbele alekisi nga liboso mpaka kule kunenkalaka bageni ba pasteur, esika bapasteur to bapaya bavandaka, ananikarisha kukichi kumbele, avandisi nga na kiti kuna liboso, ye anapita kushere, ye aleki na chaire, anasimama kushere. Atelemi na chaire. Après Na nsima. Pakuingia banduku munyumba ya Mungu, Na kokota na ndako na Nzambe, banduku, bandeko, vitu vya kurionea we makambo mwenyewe nga moko namonaki na misu na vya kuambia bantu na makambo koyebisa bato binaachana. Ezalaka ndenge moko te. Nyumba ya Mungu ilikuwa mzuri. Ndako na Nzambe ezalaki Haleluya. kitoko ya Nyumba ya kosakana Mungu te. ilikuwa mzuri Ezalaki sana. kitoko makasi. Mzuri sana. Kitoko penza. Mzuri Kitoko, sana kitoko. Hosana. Amen, Hosana. Ilikuwa mzuri. Ezalaki kitoko Oh makasi. Yesu. Oh Yesu. Vya kwa Mungu ni vizuri sana. Makambo ya lola ezalaki kitoko ya moto na nsima. Ile nyumba Ndako wana ya Mungu ya Nzambe haikuwa ya mabriki. Ezalaki ya babriki te. Ile nyumba ya kwa Ndako Mungu wana na lola haikuwa ya byuma, ezalaki ya mabende te. haikuwa ya Ezalaki ya mbao, mabaya te. haikuwa ya malata. Ezalaki ya Haleluya, manzanza te, hosana. haleluya. Ndako wana Ilikuwa mzuri. Ezalaki Oh kitoko makasi, ndako wana Yesu, Yesu. hosana. Amen. Ilikuwa mzuri ile nyumba. Ndako kitoko makasi. Niko na shangaa Nazokamwa nabo beko na bango mpe nyangalia, bazotala nga, nabo beko na bango mpe nyangalia. bazotala nga. Ile nyumba ilikuwa hivi, Ndako ezalaki bongo. Kama unaangalia chini Soki otali na se, unarionamo ozomimona miule, ngai oyo. Hata unafanya hivi Ata osali boye na elongi, uko neriona. Ozomimona Oh, kaka. Vya kwa Mungu ni vizuri. Makambo ya lola eza kitoko. Kama unaangalia Soki mukibumbashi otali na mur, uteriona, ozomimona lisusu. Hata mukiti kile Ata ovandi na unaikala kiti, unaangalia ozomimona uterionamo, kaka. Hata unaangalia yulu Ata otali likolo, mumalata mule na manzanza miule o ngai oyo. Miule. Ngai oyo. Banduku, Bandeko, fanya nguvu sala ukenge makasi kwa mpo Mungu okota na katika lola jina la na nkombo Yesu na Yesu. Ukafurahi. Okosepela Haleluya. mokolo wana soki okoti na lola. Ukafurahi. Okosepela. Haleluya. Amen. Ukafurahi. Okosepela, Ukafurahi. okosepela. Ukafurahi. Ukafurahi. Okosepela. Mzuri. Amen. Tuko naenda mbio. Tozokende na lombangu. Munifuate banduku. Bolandanga malamu bandeko na kati na Nkolo. Mpaka munyumba ya Mungu Kaka na mule kati na ndako wana, ule alinibeba pa mawingu oyo amemaki ngai na lipata njo alikuwa kiongozi nda bandeko kiongozi ndazalaki mukanisa modérateur mule. Na église wana. Akaita mtu moya, Abengi moto moko, asema shimama uombe. Telema osambela. Anashimama anaomba prière hii hii sasa prière d'ouverture. Asali neti losambo ya kokangola kobanda lingomba. Anaomba. Abondeli. Pakuomba bandu, Akobondela wana bandeko, après prière, na nsima losambo, nikasikia akasema nayoki alobi katika jina la na Yesu. nkombo na Yesu. Amen. Amen. Après kusema katika jina la Na nsima Yesu, koloba na nkombo na Yesu, mi naanza kujiuliza, nabandi komituna eh, na huku kwa Mungu awa mpe na lola beko na mutaya mpaka Yesu. bazotanga kaka nkombo na Yesu. Oh, banduku. Bandeko. Banduku. Bandeko. Banduku, mi nakwambia, Bandeko na yebisa, kumbe dunia yote mokili mobimba hakuna mfalme mwingine, eza na mokonzi moko ni te, mpaka Yesu, obele Yesu. Ni mpaka Yesu. Obele Yesu. Na kumbingu Ezala kuna na lola hakuna mfalme eza na mokonzi mwingine, mosusu te, ni mpaka Yesu. Obele Yesu. Shina fanatike wa mtu. Naza fanatiki ya motu moko Pa te dunia hapa niko awa na mokili. nasema, Ndenge nazoloba, niko nasema bile nilishikia nazoloba oyo na bile nayokaki mi niliona. Na oyo namonaki. Niko fanatike Naza fanatike wa Yesu, ya Yesu, kwa sababu njo bile miliona. Nde makambo oyo namonaki na lola. Après, Na nsima, na kumbingu kuna na lola beko na mutaya mpaka Yesu, bazotanga nkombo na ye kaka Yesu, Yesu. Beko na mutaya mpaka Bazotanga Yesu. nkombo na ye Yesu. Après Na ile, nsima na yango, mpaka munyumba ya Mungu mule, kaka na ndako na Nzambe wana, nikaona muntu namoni motu moko mwingine mosusu akasimama, atelemi, akatuma mwimbo. Atindi loyembo. Wakati anatuma mwimbo, Na nsima kotinda loyembo, banduku, bandeko, nikaona namoni mukanisa mule na lingomba wana mobimba bantu bote bakasimama, bato nyonso batelemi. Hakuna hata moya Eza ata na motu moko te balisema bayebisaki simama. etelema te. Bantu bote Bato bakasimama, nyonso yango moko batelemi, bakaanza kuadorer, babandi kogumbamela Nzambe. Bakaanza kuadorer. Bazogumbamela Na mi mwenye Yesu. mugeni Na ngai moko mopaya nikaanza nabandi kuadorer, kogumbamela. turiabudu, Togumbameli. Turiabudu, Togumbameli. Turiabudu. Togumbameli. Hosana, Haleluya. turiabudu. Togumbameli. Oh Yesu. Oh Yesu. Turiabudu. Togumbameli Yesu Haleluya. ya kosakana te. Tourderisterab. Amen. Tourderistevone. Amen. Tuteta. Ramerir. Amen. Tuliabudu Hosanna. Togumbameli Yesu. Après Na nsima kuabudu, kogumbamela Yesu, sikuyuwe nayebaki lisusu te. Mabudu ile rishi ya wapi? Kogumbamela wana esukaki wapi? Mine dire tunejiretrouve Tokomi bantu bote bato nyonso, bakejikuta mu bango priere, nyonso na kati ya losambo. Bakejikuta mu maombi, Biso nyonso tozobondela. Bakejikuta mu maombi, Biso tozosambela. Tuliomba Tosambeli. Saint-Esprit Molimo Mosantu ikashuka. Ekitaki. Banduku, Bandeko, hakuna kitu eza na eloko moko te kinamupendezaka Mungu esepelisaka Nzambe sawa adoration. Lokola kogumbamela ye. Na kumbingu beko Kuna na na lola adore. bazogumbamela Yesu. Mi nasoma maandiko Natangi makomi ako Apocalypse, na mokanda mi Apokalipse. nasikia sema Nayoki ete wazee bampaka 24 24 na wenye hai waine na baoyo aza na asema bomoi wanatwanga mine magoti batie mabolongo na kwa se yule anaketi mpona pakiti, oyo avandi na kati na beko ngwende. na adore Bazogumbamela usiku na mchana moi mpe na butu bila kuchoka, sans kolemba. Beko nasema Bazoloba tu es saint, oza tu ya es saint, oza saint. Tu es saint, Oza saint. Uko mutakatifu, Oza uko mutakatifu, Oza Nzambe ya uko solo. mutakatifu. Hakuna kitu kinampendezaka Eza leloko mtu moko sawa adoration. Oyo esepelisa Nzambe lokola Inampendezaka kogumbamela ye. Mungu. Esepelisa Nzambe makasi. Tumwadore Mungu Togumbamela mu Nzambe maisha na yetu. bomoi na biso. Sina kule, Naza kuna te. lakini unanishikia. Oyoki nga Ile ozolanda. Mambo ikapita, Likambo wana eleki. bantu bote katika priere, Bato nyonso na kati ya losambo. Ule alinibeba pa mawingu, Oyo amemaki ngai na lipata akanishimamisha, atelemisi nga. Akaniuliza, Atuni ngai. Kazadi, Kazadi, unaona nini? Omoni nini? Nikamujibu asema, Na limboli ye ete mi naona utukufu wa Mungu. Namoni nkembo na Nzambe. Akaniuliza tena, Atuni ngai lisusu. Kazadi, Kazadi, unaona nini? Omoni nini? Nikamjibu asema, Na limboli ete mi naona utukufu wa namoni Mungu. nkembo na Nzambe. Jo akananiambia hivi, Nde ayebisi ngai lisusu. Hivi uko naona Makambo ozomona we utaenda pa dunia, okende kotatola utaenda kuambia bantu pa okoyebisa dunia bato ye te hivi uko naona makambo hivi. nyonso ozomona. Après akaniambia hivi, Na nsima ayebisi ngai ete utainterprete okolimbola maluga balangue ya bantu ya bato nyonso aba batatabiri bakoloba Mu nyumba ya bakopalana Mungu. na kati na ndako na Nzambe. Bakaanza kutabiri, Babandi koloba na balangue. Mtu anashimama Moto atelemi anatabiri azoloba lugha ya kwa Mungu. Na mongongo ya lola to langue ya lola. Mi na mi wa kuinterprete Nga mpe nazolimbola na mi niko nabishikia nazoyoka mpaka vile huyu ako kaka nabishikia, ndenge interprète azoyoka nga. Kisha na mi nebisema mpaka vile Nga niko mpe nebishikia. nalimboli kaka ndenge nazoyoka. Après mwingine akasimama Mosusu mpe atelemi. na yeye akasema mulugha ya kwa Mungu, Azosakola na na mi nikebishikia mongongo ya lola mpaka vile nga mpe huyu ako nazoyoka ndenge ye mpe nebishikia, azoyoka. Na mi nikasema Nga mpe nalimboli. Baritabiri Basakoli baritabiri basakoli na mi niriinterprete. Nga mpe nalimboli Ndugu waye uko nanishikia, Ndeko yo ozolanda ngai, don ya interpretation ya langue, likabo ya kointerprete balangue, zawadi ya kutafsiri lugha likabo ya kolimbola balangue inatokaka kwa Mungu. Eutaka na lola. Weye uko nanishikia, Yo ozoyoka nga te mpe ozolanda ngai, kama ulipokea ile zawadi ya kuinterprete lugha, ozwaki likabo wana ya kolimbola gloire balangue ya à lola, Dieu, Nzambe akomisama. Mungu atukuzwe. Nzambe akomisama. Tena kama una na ile Soki don, oza na likabo wana te ya kointerprete balangue, usipime, komeka te, usipime, komeka te, usilande bongo, kokosa te, usilande bongo. Kokosa te na balangue ya lokuta. Sina hata kule Naza kuna te. Wa masikio Oyo aza na asikie, matoi ayoka. Sina pale juu ya kuwa zawadi Nazala yako, mpona koboma likabo na yo te. Hapana. Te. Ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Après Na nsima akanyambia hivi, ayebisi nga boye: wende ukambie bantu Kazadi, Kende oyebisa bato. Bantu beko pa dunia, Bato baza na mokili, bale bantu bote bato nyonso wana beko nasema bazoloba Mungu wanako, Nzambe aza te. Wende ukebambia asema Kende oyebisa bango Mungu ekwako Nzambe azali ya na solo bantu yake. Na bato na ye. Weye uko nanishikia, Yo ozoyoka ngai, Yo wasema Mungu eko hapa. Yeba ya solo ke Nzambe azali. Ata unateseka pa dunia ata hapa. Onyokwami ndenge nini. Yu wasema Mungu yeba ete ekwako. Nzambe azali. Na usione asema mu mateso yako mule. Kokanisa te na pasi na yo. Mungu anakuacha. Nzambe atiki yo. Hapana. Te to abwakisi Mungu ako yo. mpaka pamoja na Nzambe weye. aza elongo na yo. Kama unasoma barua ya Job soki otangi na mokanda ya Job chapitre 3 chapitre 3 na chapitre 4 na chapitre 4 na chapitre 5 na chapitre 5 muko souffrance ya Job. Pasi ya Job ezoloba ile kuna. Mungu alipermettre Satan oyo Nzambe apesaki permission epai ya Satana. Job ateseke. Job anyokwama. Ilikuwa mapenzi ya Mungu. Ezalaki volonté ya Nzambe. Na we kama uko nateseka yo leo, mpe soki ozonyokwama lelo, hapana kusema Mungu anako. Koloba teke Nzambe aza te. Mungu anapenda kupitishemo Nzambe alingi alekisa yo na banzela pour que akuivishe mpo ozala moto na we ukuwe conseiller opesa mpe toli epai ya wa bato. kuconseiller bale beko nateseka. Oteya mpe bato bazonyokwama mu mateso. Na ntango ya pasi. Muko maenseignement ya eza Mungu. Na enseignement oyo toyokaka ya Nzambe. Pale na we utaanza kuconseiller bantu beko napita Yo mpe masouffrance. Obanda opesa toli na bato oyo Na bazonyokwama. mateso yote nakwaka na temps inapita. Pasi nyonso ezalaka na ebandeli mpe na suka. Mwisho Mungu anakurekompanse na nsima tena. Nzambe azongisi apamboli yo. Munyurumieko. Bolimbisi bandeko. Shina kule. Naza kuna te. Unifuate mzuri. Landanga malamu. Niko mutémoignage. Nazotatola monene na Nzambe. Ninarudia mutémoignage. Nazongi na litatoli. Juu devant caméra liboso ya kamera tuko na synthétiser. Tozoloba eloko ya motuya. Même kanisa. Na kati ya église Itanibeba hata 3 jours. nakozwa ata mikolo 3. Hata 3 jours. Ata mikolo 3. Mukanisa. Na kati ya lingomba. Ndiyo unifuate mzuri. Iyo yoka landanga Tena bien. nanyambia hivi. Ayebisi nga lisusu. Wende wambie bantu kende oyebisa bato beko nasema bazoloba Satana ana. Satana azalaka te. Wende wibambia yebisa sema bango shetani ekwako. Satana azali. Na ye eko na bantu ye mpe yake. Azali na bato na ye. Na ye eko na bantu ye mpe yake. Azali na bato na ye. Ndugu. Ndeko. Wewe uko nanifuata. Yo ozolanda ngai. Ukikuwe chrétien, ozala mokristo ukikuwe païen, ozala mopagano mais yu wasema yeba ete Mungu ekwako. Nzambe azali. Shetani na ye Satana ekwako. mpe azali. Ni vya we kuyua. Elingi ososola yango bien. Tena alinyambia hivi. Ayebisi nga lisusu. Wende uambie bantu beko pa kende dunia. oyebisa bato na mokili. Bale bantu bote bato nyonso beko na abudu bazogumbamela Mungu na madawa. Nzambe na kosangisa na bakisi. Wende wibambie asema yebisa bango ete bale beko na abudu Mungu na madawa pa dunia. Bana bazosangisa Nzambe na bakisi. Wende wibambie asema yebisa bango ete huku twiko esika oyo bale tozali, ba madawa bato basala abanako. bakisi, baza te. Mimi nakwambia wewe uko nanifuata leo. Yo ozolanda nga lelo. Peut-être uko na abudu Mungu ntango mosusu ozokumisa to kogumbamela Nzambe kisha uko na na madawa. nsima oza na bakisi. Peut-être uko na abudu Mungu ozokumisa Nzambe kisha uko na buloji. Oza na kindoki. Peut-être uko na abudu Mungu ozokumisa Nzambe mpaka we moya kaka tena yo uko moko. nenda tena kutafuta Mungu tena kumatuburi. Ozoluka Nzambe na bakunda to Mi bacimetière. nasoma Biblia natangi Bibilia pale Yesu alifufuka, ntango Yesu asekwaki kuko bale balienda kumutafuta Yesu eza bato bakende kutuburi, koluka Yesu na kunda. Bamalaika bane batokeleye baangelu babimeli bango bane bambia sema bayebisi bango ete mwe banamuke benye bantu ba bino Galilaya, bana ya basi ya kwa Galilaya nini munamutafuta Yesu mpona nini bozoluka mubafu? Yesu na kati ya bawe? Munatafuta mujima bozoluka moto mubafu. abomwe na kati ya bawe. Yesu ashikalake Yesu mubafu, aza na kati ya bawe te. Yesu ashikalake mubafu. Yesu aza na kati ya bawe te. Yesu aingie ndani ya roho yako Yesu akota na kati ya motema na yo umutumainie otya eliki epai na na ye. alifufukamo Asekwaki eko kumbingu aza na lola. ashakuya mu Saint Esprit aza na kati ya Molimo iko Mosantu ndani ya roho eza na yako. kati ya motema na yo. Shina kule aza kuna te. hatuna mukanisa oza na kati ya lingomba te. wa mukani wa oyo aza mashikio na matoi ashikie ayoka kile roho iko oyo nasema molimo ezoloba mukinywa kya Pasteur Kazadi. Na munoko na nzela ya monoko ya pasteur. Shina fanatika wa muntu naza fanatike ya motu te. We mwenyewe yo moko yuwa yeba ete uko naabudu Mungu na malawa ozogumbamela Nzambe ni mambo ozokumisa yako. bakisi. Uko naabudu Mungu na buloji ozokumisa Nzambe mpe ni ozokumisa mambo bakisi. yako. Etali yo moko. Uko naabudu Mungu uko naenda kutuburi ozokende na kunda to na cimetière ni mambo yako etali yo moko. We moya yo moko na Mungu wako. Na Nzambe na yo. Me siku ya mwisho me na mokolo ya suka mutuna we yo mwenyewe moko ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Kisa ananyambia hivi, ayebisi nga lisusu ule alinibeba pa mawingu oyo amemaki nga na lipata ananyambia hivi, ayebisi nga ete Kazadi, Kazadi. Wende ukambie bantu. Kende oyebisa bato. Bale beko pa dunia. Bato baza na mokili. Bale beko nasema. Baoyo bazoloba. Aba asema. Bazoloba te. Shiye tuko ba Mahomet. Biso toza ba Niko nasema. Nazoloba. Bile balinyambia. Makambo oyo Nzambe ayebisaki nga. Aba banasema. Baoyo bazoloba. Shiye tuko ba Mahomet. Toza bato ya Mahomet. Aba nabo asema. Tuko ba Kimbangu. Biso toza bato ya Kimbangu. Aba nabo asema. Tuko ba Lunyata. Toza bato ya Aba Lunyata. nabo asema. Tuko ba Kadiba. Bato ya Kadiba. Aba nabo asema. Tuko ba Fulanyi. Toza Tuko ba Fulanyi. Toza ba Fulanyi. Tuko ba Fulanyi. Toza ba Fulanyi. Tuko ba Mukungubila. Tuko ba Mukungubila. Tuko ba nani. Toza bato ya Mungu Songo. anasema hivi. Nzambe alobi, Wende uibambie bale kende bote. oyebisa yango nyonso. Beko na abudu bantu pa dunia. Bazogumbamela binzambe Bale nzambe beko to na bato. abudu bantu pa dunia. Bazogumbamela bato to binzambe nzambe. Wende uibambie Yebisa asema. bango ete, Huku twiko. Esika oyo tozali. Bale bote. Bato nyonso wana Abanako. Baza awa te. Kuko mpaka bale. Ezaka na bato Beko oyo na abudu Yesu. Bazogumbamela Yesu. Njo beko naingia huko. Nde bazokota awa na lola. Ndugu wewe uko nanifuata. Ndeko yo ozolanda ngai. Uko na abudu nani? Ozogumbamela nani? Kama uko na abudu Yesu. Soki ozogumbamela Yesu. Utaingia kumbingu. Okokota na lola. Kama uko na abudu muntu mwingine. Soki ozogumbamela mutu mosusu to binzambe. Uko na abudu muntu mwingine pa dunia. Ozogumbamela mutu mosusu to binzambe nzambe. Au unamchwanga Mungu. Osangisi Nzambe. Na kitu kingine pa Na dunia. eloko mosusu ya mokili. Mungu ni wabwivu. Nzambe aza mutu azua makasi. Mungu ni wabwivu. Nzambe aza na zua makasi. Soma Exode. Tanga mukanda ya Exode. Utaona Moise. Oko yoka Moise. Eko kumulima. Aza na likolo ya ngomba. Batoto ba Israeli. Bana Israeli. Beko na abudu masanamu. Bazokumbamela binzambe nzambe. Aaron anebafanishia kiana kia ngombe. Aaron asali bango nzambe moko Banaanza ya kuabudu ngombe. ngombe kingombe. Babandi kokumbamela Beko ngombe. natoa na sadaka ku kingombe. Ekeko bazokumbamela Mungu yango. anaona. Nzambe atali. Moise shuka. Mose kita. Wenda upomone. Kendo buka yango. Moise alishuka. Mose akita. Anapomona. Abukaki yango. Juu ya nini? Pona nini? Mungu ni wabwivu. Nzambe aza na zua Mungu ni makasi. wa jealousy. Nzambe aza na zua makasi. Ashipendake kumuchanga. Alingaka te kosangisa na binzambe Na nzambe bitu to na bingine. bikeko to binzambe ya lokuta. Ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Tuko ku television. Toza liboso ya television ya écran. Ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Mwe beko nanifuata. Bino bozolanda ngai. Ukikuwa ku Bulaya. Ozala na poto. Ukikuwa ku Kongo. Ozala awa na Kongo. Ukikuwa ku Sud. Ozala na Afrique du Sud. Ukikuwa wapi? Ozala wapi? Mimi nakwambia. Nazoyebisa yo boye. Uko na bishikia. Ozoyoka bien. Ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Kisha ananiambia hivi. Na sima yebisinga boye. Kazadi. Kazadi. Wende waambie bapa dunia. Kendo yebisa bato ya mokili. Bale bantu bote. Bato nyonso wana. Beko nasema. Bazoloba. Beko nasema. Bazoloba. Bale bantu bote beko nasema. Bato nyonso bazoloba. Bale bantu bote beko na abudu bya Mungu ile Bato mambo nyonso mimi napita. Likambo wana eleki. Kisha ananiuliza hivi. Na sima tulinga boye. Asema Kazadi. Kazadi. Usha kumonaka Yesu. Osio mona Yesu boye. Mimi namwambia asema hapana. Nalobi te. Yesu mishi ya muona. Nga banda na bota bana namona Yesu boye te. Yesu mishi ya muyua. Yesu nayebi ye te. Pale pa dunia. Na mokili. Atumuonake. Tomonaka ye te. Njo ananiambia hivi. Nda tuni ngai. Asema mzuri. Malamu. Wende pa dunia. Kende na mokili. Wende ukambie bantu. Kende oyebisa batu. Mambo yote iko pa dunia. Makambo nyonso ezoleka na mokili. Hii yote unaona huku. Nyonso uti komona. Pale paka pa dunia pale. Kaka na mokili wana. Paka pa dunia pale. Kaka na mokili. Utaenda kumuona Yesu. Okende komona Yesu. Utaenda kumuyua Yesu. Okoyeba ye pe. Na mimi namwambia hapana. Nakokise, ah, te na boyi. Mimi sitaenda. Nakokende te. Mimi nilikuwa miaka mingi pa dunia. Nasali bambule ebele na mokili. Mimi sikumuone Yesu. Namonaki Yesu te. Mimi sitaenda. Na boyi nakokende te. Paka nimuone Yesu. Nalingi namona ye. Ananiuliza mara ya pili. Atulinga mbala mibale. Deuxième fois. Pona mbala mibale. Est-ce que hauyamuona Yesu? Yo nanu omona Yesu te. Na mimi namwambia asema. Nalobi. Mimi siyamuona Yesu. Namona nanu Yesu te. Mimi siyamuyua. Nayebi ye te. Anasema. Alobi boye. Wende pa dunia. Kende na mokili. Utaenda kumuona Yesu. Okomona Yesu. Hapana. Nalobi te. Sitenda. Nakokende te. Paka nimuone Nalingi Yesu. namona kaka Yesu. Haleluya. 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 Amen. Njo ananiuliza mara ya tatu. Atuninga mbala ya misato. Kumbe hauniyue miye. Donc, oyebi ngai te. Kumbe hauniyue miye. Oyebi ngai te. Njo pale anasema Tango alobi hauniyue bongo, oyebi miye. ngai te. Kumbe njo Yesu. Ye nde azalaki Yesu. Kumbe njo Yesu. Ye nde Yesu. Mi sikumuyuwe. Nayebaki te ke ye nde. Bandugu. Bandeko. Ule muntu. Mutu wana. Alikuwa muzuri. Aza beau gars, aza kitoko. Yesu eko muzuri. Yesu aza beau gars, aza Yesu wa kitoko. bien. Yesu aza mutu ya malamu. Yesu wa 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 bien. Yesu aza mutu ya malamu. Yo bandugu. Bandeko. Yesu eko wa bien. Yesu aza mutu ya malamu. Njo mi namwambia. Nde nayebisi ye. Bwana. Nkolo. Yesu. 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 Unyurumieko. Limbisa nga. Unyurumieko. Limbisa ngai. Mi shitenda. Nakokende lisusu te. Shitenda. Nakokende te. Shitenda tena mudunia. Nakozonga na mokili lisusu te. Unyache. Otika ngai. Mpaka kwa Mungu. Kaka wana lola. Unyache kwa Mungu. Otika ngai kaka wana lola. Pale pa dunia. Na mokili wana. Peko mateso. Pasi eza. Atukuriake. Toliaka bien te. Malari. Bokono ezali. Tunateseka. Tozonyokwama mingi. Unyache. Otika ngai. Yesu. Yesu. Kama unapenda. Soki olingi. Rudia. Yo zonga. Rudia hapo. Zonga na mokili. Ukatafute mtu mwingine. Oluka mutu mususu. Umubebe. Mema ye. Ukuya umwambie. Oya kotalisa ye. Bya kumbingu. Makambo nyonso ezoleka na lola. Kisha umurudishe. Ozongisa ye. Akambie bantu. Akende koyebisa bato. Lakini miye. Ngai. Unyache. Otika ngai Yesu. Bandugu. Bandeko. Kwa Mungu ni kuzuri. Na lola eza mboka kitoko. Kwa Mungu ni kuzuri. Lola eza mboka kitoko makasi. Kwa Mungu ni kuzuri. Kuna na lola eza mboka kitoko. Kwa Mungu ni kuzuri. Na lola mboka eza kitoko. Yo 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 Bandeko. kwa Mungu ni kuzuri. Kuna lola eza somo. Ndugu, fanya nguvu yako yote. Ndeko, sala makasi Wewe na uko yo. unanifuata. Yo ozolanda ngai. Ukaingie kumbingu. Mokolo wana okota na lola. Kwa sababu Po Biblia inasema Biblia ezoloba heri mwisho esengo na nsima kuliko mwanzo. Koleka ebandeli. Heri mwisho esengo na kuliko suka, mwanzo. Na suka eleki ebandeli. Yesu akasema hivi Kazadi. Yesu ayebisi nga Kazadi. Mirienda kukubeba. Nakendaki kozwa yo. Nikuwe nikwambie. Naya kolakisa yo, Tena koyebisa yo, nikurudishe. nakozongisa yo lisusu. Sitabeba mtu mwingine. Nakozwa mutu mosusu te. Na yeye atasema mpaka vile. Ye mpe ndenge yo outi koloba. Sa vile wewe unaona. Ndenge yo omoni. Weye wende. Yo zonga. Ukaambie bantu hivi unaona. Okende koyebisa bato makambo nyonso Kama omoni. unaambia bantu. Soki oyebisi bato. Mpaka mi Yesu. Kaka ngai Yesu. Sitakawa. Nakowumela te. Mi nitakuya. Nakoya. Kukubeba tena. Kozwa yo lisusu. Mi namwambia. Nayebisi ye. Hapana. Te. Utanisabu. Okobosana ngai. Utasabu. Okobosana nyo. Ye anasema. Ye alobi. Mi sisabwake. Nabosanaka mutu moko te. Mi sisabwake. Nabosanaka te. Banduku. Bandeko. Yesu anasema. Yesu alobi. Mi sisabwake. Nabosanaka mutu moko te. Yesu asisabwake. Yesu abosanaka te. Kila anasemaka. Oyo alobi. Anekitenda. Asalaka yango. Après ile. Na nsima na yango. Ananyambia. Ayebisi ngai. Wende ukambie bantu. Kende oyebisa bato. Hivi unasema, hivi unaona hivi. Makambo uti komona. Kisha na nsima tukatoka tobimi tukaanza kuya tobandi tunatoka mu nyumba ya Mungu. Tobimi na ndako na Nzambe. Asema mpaka weye uko nenda. Kaka yo ozokende. Tunatoka tobimi tunaanza kuya tobandi kokende tunakuya tozokende minaria naleli mingi minaria naleli mingi kirio kolela moko kya kusema ya koloba anishikirie buluma Yesu ayokela nga mawa anyache atika ngai alikatala aboyaki na motema moko asema hapana twende Alobi, tu mpaka "Okende weye kaka yo tunafika pa mulango tokomi liboso ya porte aina mulango ile turingiri eza na porte oyo tokotelaki te inakuwa mulango ingine ekomi porte mosusu ile tulitokea oyo tobimelaki tunafika mu mulango mu tokomi liboso ya porte wakati tunafika mulango ntango tokomi liboso ya porte naria naleli mingi mi naria nazolela anasema hivi alobi te autenda we moya okokende yo moko te mpaka mumukini ya Mungu mule kaka na lola kuna anaitamo bamalaika 25 abengi baangelu 24. 25 24. Asema aba baoyo ni bakwenda kukusindikiza bokende elongo na bango mudunia na mokili fashi yote bisika utatembea nyonso kotambola ni bakwenda kukusindikiza bakokende elongo na yo apres na nsima mpaka mumukini mule kaka na kuna na lola anaitamo abengi bamalaika baangelu ba 25 bengine 25. Anasema ayebisi bango aba bato oyo ni baminganga baza baminganga. Bakwenda Bakokende. Mali pote utenda. Bisika nyonso Kama kotambola. unakuta Soki mgonjwa, okoti mobeli, umwombee tu, bondela mpo na ye, atapona. Akobikisa. Ule yote utakuta Nyonso eko okokuta na madifficulté, aza na mikakatano, wewe umwombee tu, bondela mpo na ye, wewe umwombee tu, bondela kaka mpo na ye. Mpaka miye huyu Kaka ngai Yesu. Pale pale utaita Ntango mpaka okobelela miye kaka huyu ngai Yesu, mitamutunza Nakobikisa na ye. mitamusaidia Nakosunga ye. Mpaka mumukini mule. Kaka na lola kuna. Anaitamo basoda Abengi basoda 25 25. Na mabunduki Na minduki na bango, na maarme yote. Minduki nyonso ndenge. Anasema Alobi ete aba basoda ni oyo bakukuchunga, bakokengela yo, ni bakukuchunga bakokengela yo. Pa dunia. Kuna na mokili. Pale utatembea, Okotambola, akutabaki hata moya. Motu moko te akotika. Mais tunakwambia hivi, Toyebisi yo ete tangu leo kobanda lelo ushilaini muntu, kolakela mabe mutu te, ushifinge muntu. Kofinga mutu te. Kama unalaini muntu, Soki olakeli mutu mabe, ule muntu utalaini, mutu okolakela mabe, kutatoka soda moya, soda moko akobima, atamupika bunduki, bete masasi akoboma ye. Ule muntu atakufa. Mutu oyo ntango akufa, Damu ya ule muntu makila ya mutu wana itakuwa mkichwa ekozala kyako. likolo ya mutu na yo. Unashikia? Oyoki ndenge nazoloba? Banduku, Bandeko, biko nguvu eza eloko ya vya makasi. kwa Mungu. Biloko eza kuna na lola. Kumbe mi nayuwa sema Nayebi ete baserviteur de Dieu basali na Nzambe pale nyonso Mungu aliita baoyo babiengama mpo na kosalela Nzambe, abekalake bo benyewe, bazalaka bango moko te. Beko na bamalaika Baza na na baange, beko na baskari. Baza na basoda na bango. Mi nasoma Biblia Nasomi liloba na Nzambe wakati na ntango ni nani profete ule, mosakoli profete alimwambia ni Elize Elize alimwambia Gehazi, ayebisaki Gehazi, asema devant ile vita iko na kuya, liboso ya bitumba wana, usiogope, kobanga te. Shiye Biso tuko na basoda toza na basoda na biso, bakupita bo. Baleki basoda na bango. Mungu akufungule macho. Nzambe afungoli yo miso ya Mungu molimo. alimufungula macho. Nzambe afungolaki miso ya Gehazi molimo. anaona Gehazi amonaki. basoda beko kungambo Amoni yabo, basoda baza elongo na bango. Alipata nguvu ya Epesaki ye kusema makasi. tu, kumbe tuko na pouvoir, Toza na nguya, tuko na baskari toza na basoda na bale biso beko netuchunga. Bazokengela Hii biso. mambo ni ya bakweli. Makambo eza ya solo. Kama baserviteur de Dieu Soki basali na Nzambe abangalikuwa na baskari soki bazalaki na bakuibachunga, bagarde diko na bango te, kama basoda kama baloji soki bandoki basha kuibaisha, basi baboma bango nyonso, kama bamadawa soki bato ya bakisi basha kuibaisha, basi baboma bango nyonso, kama bantu babaya bato ya basha soroka, kuibauwa basi bote. baboma bango nyonso. Beko na nguvu yetu, Baza na makasi. Tuko na bantu Toza na bato bale hamutaweza kuona Bakoki jamais omwe komona bango. Mungu Kaka soki Nzambe akufungule moko afongoli yo miso ya macho. molimo, nde okomona. Mwe baserviteur de Bino Dieu, basali na Nzambe, mutangaze injili ya Mungu boteya sango malamu katika jina na la nkombo na Yesu, Yesu, na mademo yenyewe na bademo nyonso itemikimbia, bakokima, bakokende mosika na balozi bino. batemikimbia. Bakokima bino. Yesu alisema nini? Yesu alobaki ete Ata munakanyanga munakunywa Ata mapoison, bomeli poison, amutakufa. bokokufa te. Hapa niko Ndenge nasema nazoloba, kuko baserviteur de eza Dieu basali na Nzambe mosusu beko ne batekea mapoison, basoki yango bapoison, bengine kuma micro, bamosusu na bengine bamicro, mu masikre, bamosusu na biloko ya bengine komela, mu mai, na mai ya me komela, beko ne bikunywa bazomela na leo hii kino lelo beko na preshe bazotia paka sango malamu. Ni gloire ya Eza Mungu, mpona nkembo na ni Nzambe, victoire ya Mungu. Eza kolonga na Nzambe. Shina kule Naza kuna te. Muko nanifuata? Bozolandanga Ile malamu? mambo inapita. Likambo wana eleki. Bandugu, Bandeko, tunatoka inje tobimi libanda ya mukini ya Mungu, ya nani lola. Anafunga porte Akangi porte. Na ye mwenye anejikuta inje, Ye moko mpe akomi libanda, miye inje, ngai libanda, 75 ile inje, baangelu 75 nyonso libanda, mpaka kuclôture kule kaka na clôture kuna kulikuwa tableau, namoni tableau, tableau mrefu, tableau ya mulai, ilikuwa munene. Monene mpe. Ndugu, nishikie bien, Ndeko, yokanga bien, kwa Mungu kuna na lola kuko nguvu kuingia, eza pasi mpo okota, hakuna kwa nkambo, eza epai koko na yo te, hakuna kwa oncle, eza epai noko na yo te, ni kwa Mungu. Eza kuna na La Bible dit que Biblia 1 ezoloba Pierre chapitre 1er 1 Pierre chapitre 15e verset verset 15 inasema hivi, ezoloba ete soyez saints bozala bato ya car kotango celui bana qui Nzambe. vous a appelé Oyo abenga bino est saint. Aza mpe moto. Na kumbingu kule tuko nenda. Na lola kuna mpe tozokende. Paka batakatifu. Kaka bato ya bopeto. Njo batengia. Bakokota. Shina kule. Naza kuna te. Mais uko nanishikia. Ozoyoka nga bien. Tuliona tableau. Tomoni tableau. Tuliona tableau. Tomoni Ananyambia hivi. Ayebisi ngai ete. Unaona hii tableau? Omoni tableau oyo? Njo kunerianjikaka bubaya nzambi ya bantu. Nde masumu nyonso ekomamaka kuna na tableau. Zambi yote iko nafanyika pa dunia. Masumu ya bato nyonso na mokili. Ku tableau. Kuna na tableau. Ata munafanya busharati. Ata osali ekobo. Binejianjika. Ekomami yango moko. Kama jina yako uko fulani. Soki kombo na yo oza kingani. Shitataya njina ya muntu. Nakotanga kombo ya mutu moko te. Banakuanjika jina yako. Bakomi kombo na yo na tableau. Ya mwanaume. Ezala ya mwana mwasi. Na ya mwanamuke. Ya mwana mwasi. Na photo, na photo. Na photo ya elongi na yo. Yenye kulamata. Bakobamba yango kaka na mpaka vile muko nafanya. Kaka makambo ya mabe. Njo vile biko nafanika. Ndenge ezokomama mpe na tableau. Kwa Mungu. Kuna na lola. Hakuna kubisha. Makambo ya kotia tembe eza te. Biblia inasema. Biblia ezoloba. Siku ya mwisho. Na mokolo ya suka. Binywa bya bantu. Minoko ya bato. Bitafungwa. Ekokangama. Hakuna hata moya atasema mitamuexplique Mungu pabule bubaya nilifanya hivi nikabubaya kaloko, mais tamuexplique Mungu. Biblia inasema binywa bya bantu bitafungwa. Ile mambo inapita kwa mashikio yako nanishikia, mwenye kuokolewa ataokolewa, mwingine washipo kuokolewa na ye aokolewe, wakunichambula na ye anichambule, njo mboleo yangu. Nde lifuti na ngai. Mungu ataenda kuniripa Nzambe akende kofuta ngai. kumbingu siku ya Kuna mwisho. lelo na mokolo ya suka. Ile mambo inapita Makambo wana eleki. Ku tableau. Na tableau wana. Kulikuwa mambo mingi. Ezalaki na makambo ele ekomamaki kuna. Kulitoka bantu. Bato mosusu babimi. Mustari ya bantu ba mingi. Molongo ya bato ebele, tuluku ya bato. Muntu moya kumbele. Moto moko liboso. Na bantu ba mingi beko na mufuata. Bato mosusu na nsima bazolanda ye. Ananyambia hivi. Ayebisi ngai ete. Ni Yesu. Yesu. Yesu ananyambia hivi. Yesu ayebisi ngai ete. Kazadi. Kazadi. Ona. Tala. Ule eko kumbele ule. Moto aza liboso na bango. Aba bantu bote. Bato nyonso bazolanda ye na nsima. Njo wale aliua. Nde bato asi aboma. Banduku. Bandeko. Yesu ananyambia hivi. Yesu ayebisi ngai ete. Huku kumbingu kuko hivi. Awa na lola eza boye. Mungu anakontaka hivi. Nzambe atangaka. Kama mtu anaua mtu moya. Soki moto abomi moninga. Anaua mtu moya. Abomi moto moko. Mungu anakonte. Nzambe azotanga. Ule mtu moya. Moto moko wana. Alipasha kuzala batoto bangapi? Alingaki abota bato boni? To bana boni? Alipasha kuzala batoto 10. Alingaki abota bana 11. Kuko wale banazalaka batoto ba 10. Bao babota bana pengine 11. 15. 11 Nisha na kuona na mitano. mtu anazala batoto 18. Moto mosusu aboti bana 11 na Pa dunia hapa. Na moto awa na mokili. Mwingine anazala ba 3, Mosusu aboti mwingine ba misato. 5. Mosusu mitano. Kama mtu anaua mtu moya. Soki moto abomi moto moko mpe lisusu. Mungu anakonte. Nzambe atangi. Alipasha kuzala 10. Alingi abota bato 11. Ile 10. Bato 11 wana. Ilipasha kuzala combien? Alingi abota bato boni? 10 fois 10. 10 fois 10. Fois combien, fois combien? Mbala ebele. Fois combien, fois Mbala combien? ebele. Paka vile, paka vile, Kaka paka vile. ndenge Ni wana. wewe uliua mtu moja. Wewe ndo obomaki moto moko. Ushakuwa bantu ba combien? Esi oboma bato boni? Kwa Mungu. Yo mobomi kuna na lola. Hapa tuko nasema. Ndenge tozoloba na minute. Ushakuwa bantu ba 2. Obomi bato mibale. Mu maisha yako. Na bomoi na yo. Ushakuwa ba 5. Osi obomi bato mitano. Mu maisha yako. Na bomoi na yo. Bengine bashakuwa na 30. Ba mosusu asi baboma ata Bengine bato unaua zomi tu, misato. uko naua saa. Ozoboma kaka, oza mobomi, Ni ozoboma. nkalanga ile Lokola wewe nguba. uriumba pa Ozoboma dunia, lokola uko nguba. naua Yo nde tu. okelaki bango, ozoboma kaka na moto. Uwa. Koba na koboma. Hakuna problème. Likambo eza te. Mais un jour, mokolo moko, ule ariumba bantu. Oyo akelaki, ule aribaumba. Oyo akelaki bango. Ule aribaumba. Oyo akelaki bango. Ku tableau. Na tableau wana. Utapatanaka na mambo Okokutana na ye fara yako fara. we moya. Yo moko. Kinywa chako. Yo moko. Kinywa chako. Okozwa etumbu na yo. Kinywa chako. Monoko na yo. Kitafungwa. Ekokangama. Kumbingu. Kuna na lola. Ata ukufunde pa dunia. Ata soki otangaki awa na mokili te. Unafika kumbingu. Okomi na lola. Macho itakufunguka. Miso ekofungwama. Utasoma we moyo. Okotanga yo moko. Ile mambo inapita. Likambo wana eleki. Paka kumbingu Kaka kule. kuna na lola. Kulipita bantu. Bato ebele baleka. Ata. Unatosha mimba Ata soki osopi zemi to olongoli zemi ya mwezi moya, ya sanza moko, unafanya usharati, osali ekobo, unapata mimba ozwi zemi ya mwezi moya, ya sanza moko, ya miezi 2, ya basanza 2. Ah, mimba, Naza na zemi. Mimba. Zemi. Unaenda ku pharmacie, Oke na pharmacie, unauza dawa, Osomi bakisi. Madawa kani, madawa Bakisi. Ile mwe munayua. Oyo bino boyebi. Très bien. Iyo. Unakunywa, Omeli unakunywa bakisi, madawa, bakisi wana. Mimba inatoka. Osopi to olongoli zemi. Mungu anasema Nzambe alobi huyu mtu anaua, moto oyo abomi, akikuwe mwanaume, azala mwana mobali, akikuwe azala mwanamke, mwana mwasi. Mungu anaanza kucompter Nzambe abandi paule kotanga ile mimba ya mwezi zemi moya. Ya sanza moko wana. Ule mtu anaua, Moto wana auti kobo alipasha kuzala watoto wa combien? Aya abota bato boni? Fois combien? Osangisi na Fois combien? Ozosangisa. Fois combien? Ozosangisa. Fois combien? Fois combien? Etuluku, etuluku, etuluku. Hivi niko nakwambia, Makambo nazoyebisa yo njo vile miriona, Ndio namonaki kuna njo vile na- ndio mirishikia nayokaki. Wa mimba. Oyo azemi. We docteur, Yo munganga, mtu anakuya, moto aye. Docteur, Yo docteur, munganga, docteur, munganga, niko na mimba, naza na zemi, niko na mimba. Naza na zemi. Eyo napenda nitoshe hii mimba, Nalingi nasopa zemi papa oyo. atanipika, atanifokea. Tata akobetanga, akogangela. Nitoshe hii mimba. Nasopa zemi oyo. Docteur Docteur, anakuomba makuta, munganga asengi yo leta mbongo. $50, $50, $150, $150. Unamupa Opesi ye juu uko na makuta, parce que oza na mbongo. Aupeleke yo ata kukanisa, Olingi ata kobonzela Nzambe na unamupa église, docteur, opesi po osopa zemi. Anakutwanga shindano, Achubi otonga, anakutwanga, achubi otonga, anakutwanga achubi otonga, dawa, unakunywa, omeli bakisi, mimba inatoka. Zemi elongwe. Na docteur, Na munganga, na weye, na yo, mwe bote bino bade nyonso mibale ku kuna tableau, na tableau boza babomi. Muko bauaji, Boza babomi, muko balozi, boza bandoki, banco, babandi me arme boza babandi. Kule Kuna na tableau, ku tableau. Na tableau. We mama, Yo mama, mama, yo mama, mwana yako, mtoto yako mwana na yo ya mwasi anakwambia sema, mama, ayebisi yo mama, mi napata mimba. Nazwi zemi. O mwana na nga. Baba yako kama Soki anayua, tata na yo ayoki likambo oyo, unaona, omoni, unaona, akoboma biso, akobeta biso. Mama yako anakubeba, Mama na yo amemi yo, anakupeleka kwa hopitalo, amemi epa munganga, banakutwanga bacubi shindano, otonga, na weye na docteur na na mama, yo mimba inatoka. Bino nyonso bosopi zemi. Docteur na Munganga, mama, mama, na na yo weye, moko mwana mwasi, mwe bote ba trois nyonso misato. Ku tableau. Bakoma na bino kokoma na tableau. Ile mambo inapita, Likambo wana eleki. Papa, mama, Tata, mama, ku tableau kulikuwa mambo namonaki mingi makambo ebele na tableau wana. Mpaka ku tableau kule Kaka na tableau wana kulitoka bantu ebimaki na bato mosusu beko nenda bunchi, bazotambola mutakala, mpaka bunchi ubu, mutakala sans bilamba, pashipo nguo ata moya, sans bilamba, na banaume, na bana mibali, na banamuke. Na bana basi. Ananyambia, Ayebisi ngai ete unaona bale beko nenda ozomona bato bunchi, bazotambola mutakala, ni bale mulianza kuona pa dunia, bato banongo na mokili, bandumba, bandumba bachel, bandumba, bandumba bachel, beko na ujisha maungo yabo bazoteka nzoto na bango makuta, na mbongo. Manake bandumba bote beko pa dunia Bandumba to bachel wana balianza kwenda ku tableau, babandi kokende na tableau, bunchi, mutakala, bunchi, mutakala, pashipo kintu. Sans bilamba. We ndumba, Yo ndumba, ukikwe mzungu, ozala mundele, ukikwe mweushi, ozala moto ya mwindu, ukikwe je ozala lolenge nini, wa makuta, ozala na mbongo, ukikwe mobola, ozala mobola, pauvre, bundumba bwako kindumba na yo wana, ku tableau, kapuba na yo na tableau, bandumba bengine bino bandumba beko mu makanisa, baza na mangomba, ukikuwa uko naomba, ezala ozosambela, uko naimba, ozoyemba, uko na ubiri, ozoteya, en tant que uko ndumba, soki oza ndumba, ku tableau, na tableau, bunchi. Mutakala. Amen. Amen. Ile mambo inapita, Likambo wana eleki, mpaka ku tableau kule kaka na tableau wana kulitokelea bantu bato mosusu babimaki bamacho murefu, ya miso ya molai, munene, ya monene, ya bolite. Ah, Na kamwe. Juu ya nini? Mpo na nini? Bimacho miso ya minene, birefu, ya milai, binene, ya minene, bimacho bisha kutoka. Bamiso yango lokola ligorodo. Ananyambia hivi, Ayebisi ngai ete Yesu ananyambia, Yesu ayebisi ngai ete aba bantu aba bato oyo njo bale mulianza kuona pa ya dunia, bato bandongo na mokili, bantu beko na tamaa, na baza na nani kokamwa, kolula, kolula, motema kolula. Ah. Kama mwanamke anakupita Soki hivi, mwasi kaka kitoko aleki na miso liboso na ye, unamwangalia, aluli ya krake ya sopani. Unaangalia. Azolula ye. Tango unaangalia, Azolula, yeko nenda, azotala wewe uko kaka. naangalia, Yozolula ye déjà kaka. kuroho Na yako kati ya motema kuko na yo, nafanya busharati. ozosumuka, ozosala Mbele ya ekobo. Mungu. Liboso ya Nzambe Mbele ya eza ekobo. Mungu bimacho Miso bile ekomi minene. binanenepa. Ya boliti, miso ekomi ya Ku minene. tableau. Mpona kolula mwasi azoleka liboso na yo kuna na tableau. We mama, Yo mama, we dada, yo ndeko ma ya mwasi, sœur. ndeko ya mwasi, Garçon anapita, jo moko ya boliti, Acha garçon ya kuvala kitoko bien. azole alati kitoko. Peut-être un serviteur de Aza Dieu. mosali na Nzambe. Peut-être ata ana serviteur de Ata soki Dieu. aza mosali na Nzambe Na te. anavala tu eko na Alati yende. kitoko, aza bogare Mais beige. we bibi mwanamke, Yo mwana mwasi, we mwanamke yo mwana mwasi, lwa kutafuta banaume, mpona lokoso mpe na unamwangalia. kolula, otali, Tangu oluli, unaangalia macho, okrake ye, macho, osopani, ozolula macho, ye. Miso na yo, miso bimacho pai, pai. binanenepa. Deuxième regard Ku tableau, kuna na tableau, ku tableau, kuna na tableau, ku tableau. Kuna na tableau. Wewe uko unanifuata, Yo ozolanda ngai, eri kwako, esengo na yo, uko wa heri oza na esengo kwa sababu uko unanishikia. Ozoyoka ngai. Ku tableau Kuna na tableau kulipita ile ilipita, wana elekaki, kuna kuya mambo ingine. Likambo mosusu eye. Bantu Bato bale banakunywaka pombe, bamelaka masanga, banejikuta bamikuti basha kubeba bamemi machupa, milangi na mikongo na bango. Kichupa kinakuwa kinene, Molangi ya monene amemi na mokongo na ye, kirefu, ya molai, eko nenda nakyo kya amemi buzito. mokumba na ye, azotambola na yango, Asha kuchoka, azotambola, aza eko kolemba, nenda. azotambola, Ni azokende. nini? Eza nini? Asema ni bale Eza na bato oyo balikuwa pa dunia, na mokili beko na kunywa pombe, bazomela masanga, njo aba muko naona bato ya ku tableau. kwiti nde baoyo bozomona. Banduku, Bandeko, wewe uko na kunywa pombe, yo ozomela masanga, ukikuwa autorité, ozala mokonzi, hauna autorité. Ozala mokonzi te, Ukikuwe nani, ozala nani, ukikuwe nani, ozala nani, kuko na bakristu eza na bakristo bo mukanisa, bango na kati na me lingomba, beko na kunywa pombe. Bazomela masanga. Biblia inasema, Liloba Nzambe ezoloba ete, mushilewe mvinyu. Bolangwa te masanga. Ephésiens mu Ephésiens chapitre 5, chapitre 5, soma 18e verset verset, 18 ezoloba, utapata, okoyoka, mushilewe mpombe, bolangwa masanga te, mulewe Roho Mutakatifu. Bolangwa Molimo Mosantu. Mina waza wanafuata mu chapitre 5, Na chapitre 5 wanze tu Ephésiens. premier Na verset, ebandeli shuka tu, ti okita, utapata. Okotanga yango. Mi nasoma Bible, Natangi liloba na iko Nzambe, nasema, ezoloba ete, alainiwe alakelama mabe ule mutu oyo eko naujisha azoteka vinywaji masanga vya kupotesha vya kupotesha akili ya bantu. Ezolimwisa makanisi ya bato. Alainiwe Alakelama ule eko mabe oyo naujisha azoteka vinywaji masanga biko napotesha ezolimwisa makanisi akili ya ya bantu. Mayele na ya bato. Ile mambo inapita, Likambo wana eleki, balianza kupita. Bazoleka. We mwenyewe uko nanishikia, Yo ozoyoka nga, papa, ozolanda, tata, usinichambule kofinga ngai te. Hivi niko nasema Makambo nazoloba. jo vile miriona, Nde oyo namonaki. Hakuna mambo, Likambo eza te, lakini uko nashikia, ozoyoka, katika jina la kombo Yesu. Na Yesu. Mpaka ku tableau, Kaka na tableau wana, kulipita awa banafutaka bato tumbaku, bamelaka likaya, bafume. Sigareti. Eh. Kisigareti kimwa kinakuwa kinene, Sigareti ya monene, ya kirefu, molai, beko napita, bazoleka na beko naenda nayo kukinywa bamemi mpaka hivi. na mbebo na bango, basimbi kaka sigareti. Aba nawoni nini? Bango mpe eza nini? Ni bale murianza kuona mudunia, Bato na mokili beko nafutaka, bazomela likaya. Beko nafutaka. Bazomela Papa, likaya. mama, Ndeko, tata, kimbilia mama, ku batumishi ba kende Mungu epai basali na Nzambe, bakudélivre. Oleka na délivre, okangolama. Kweli, Ya solo, utakuwa délivré, okozala délivré, Mungu atakudélivre Nzambe akokangola yo mu esprit ya mpombe, na molimo ya mu lolango, esprit ya cigarette. Molimo ya komela likaya, diamba, La Bible lopipi. dit, Liloba Nzambe ezoloba, Luc chapitre 1, Luc chapitre ya yambo, verset 26, shuka, verset 26 kokita na uko se. nasikia malaika iko namwambia Maria, Mwanjo azoyebisa Maria, asema, Maria, rien n'est impossible eloko à ya pasi Dieu. liboso ya Nzambe ezalaka te. Bakudélivre, Badélivre yo, utakuwa délivré okokangolama mumpombe, na lolango, musigarete, na komela likaya, ata mu esprit Na meme na ya makanisi. busharati. Ya ekobo. Rien n'est impossible à Dieu. Eloko ya pasi liboso ya Nzambe Mungu ezalaka te. atakutosha Nzambe mpaka akokangola yo. ona Tala bule bujima uko nabo. Bomoi oyo Nzambe azopesa Ungali to nabo pema na leo. Kino lelo. Auyakufa. Okufi nano te. Ni garantie. Eza garantie to assurance oyo Nzambe azopesa. Assurance Mungu anakupa Apesi yo ya kopesa ya bomoi to utengeneze na pema. Mungu Obongisa na Nzambe hapa sasa, sika sikoyo juu ukengie kumbingu. Ozwa bomoi ya seko na seko. Ukengie Kuna na lola. kumbingu. Okota na lola. Ile mambo inapita Likambo wana eleki ku tableau. Na tableau wana. Kulikuwa mambo mingi. Namonaki makambo Bandugu, ebele, bandeko. Minawaza Nakanisi muko nebishikia, ozoyoka. Muko nebishikia. Ozoyoka. Kama mine bisabu, Soki nabosani, bengine batanifuataka mu makanisa fulani, bamoto mosusu akolandanga na baéglise na bamangomba, batanifuataka mu makanisa akolandanga fulani. Na baéglise songolo. Mitengia en Nakokota na profondeur mozindo bila boka, sans kobanga. Kwa sababu ule alinipabyo Oyo moto alakisi nga ataniprotege, akokengela nga, atanishindi, akobundela nga, atanisaidia akosunga ngai. Mpaka ku tableau Kaka na kule, tableau wana, mpaka ku tableau kaka na tableau wana, kulipita mambo mingi. Makambo ebele elekaki. Minawaza Nakanisi tunatoka, tobimi, tunatoka ku tableau, tobimi na tableau, tunaanza kwenda, tobandi kokende, tunaanza kwenda. Tozokende. Mweko navala tumajipe Bino tufupi, bazalaka bajipe ya mikuse, bino basœur, tumavipo tumajipe bozalaka bajipe ya mikuse tufupi. babengaka magali. Oh sana, O Nzambe. Minarudia kaloko. Nazongi na nsima moke. Aka niko nasema Likambo oyo nazoloba kashikushirikishe. Epesa okanda te. Kulipita bantu Na bato mosusu balekaki na balikuwa tableau wana. beushi, Bazalaki bato ya mwindu, babaya, bilongi ya mabe, beushi, ya mwindu, babaya. Bilongi ya mabe. Yesu ananyambia, Yesu ayebisi ngai ete unaona bale omoni bato wana mlianza kubaona pa dunia. Bango bango na mokili. Mungu anamuumba, Nzambe akeli ye, anakuumba tu na maungo yako Nzambe saa akeli na huyu, nzoto lokola oyo, saa huyu. Lokola oyo. Si mnaona eko wa noir Aza bien, mwindu kama malamu. eko café, Soki kafe, kama eko wa noir vile Mungu soki noir, ndenge alimuumba Nzambe akelaki ye naturel. Naturel. Mais weye Mais yo unachukia, oyini, unauza maproduit, osomi baproduit, uneri employé, okoti choko, unakuwa saa mii. Okomi pembe lokola ngai. Mnaona ye na mi Omoni ye tunaachana. na ngai toza lolenge moko te. Miye njo vile Mungu alinyumba. Nde ndenge Nzambe akelanga naza Mi pembe. nafanana mama yangu. Nakokani na mama na Mama ngai. yangu eko mweupe. Mama ngai aza pembe. Mishi emploi yake ah, ah. Nasalelaka bachoko te, baproduit Muntumbo te. yetu tuko Na beupe. libumu na biso toza pembe. Mpaka hivi Kaka mnaniona. ndenge bozomona Me ngai. kama ye huyu Soki ye boye anapenda kuwe saa mii azala pembe na lokola ngai, maproduit na baproduit choko ku tableau, kuna na tableau, ku tableau Kuna na balitoka tableau. babaya, Balimaki bato ya bilongi ya mabe Papa! lokola bamami wataloja. Mafuta Mafuta atukatale, toboyi te, ikoko ya mamodele ya kuachana eza chana. lolenge nyonso. Me mafuta ile mi napakala Mafuta mi ngai nasalelaka, huyu asite ipakala, ye akosalela yango te. Kama anaipakala Soki asaleli yango, atakuwa mweupe, akokoma na mi pembe. kama napakala mafuta Soki yake, nasali oyo ya ye, mi takuwa mweusi, nakokoma mwindu. ye apakale yake, Ye apakola oyo ya Na ye, mimi nipakale nga mpe yangu. oyo ya nga. Ile atukatale. Wana toboyi te. Mpaka ku tableau Kaka na kule, tableau wana, mpaka ku tableau, Kaka na tableau mwe wana. wote muko na Bino employé. nyonso bozokota choko. Exemple yo hii, Napesi ndakisa, bale bana employé baoyo bakotaka choko balikuwa beushi, bazalaki bato ya mwindu me makasi, banakuwa beupe, bakomi pembe. Fin de fin banakuwaka Suka je na yango bakomaka apa rouge, na batampo apa na café, bilongi apa panakuwa lokola jaune, baligorodo. apa Amen. Ni maalama yenu pa Eza dunia bilembo na bino na ya mokili vile mwe mwiko lolenge bozali. Na ni tableau. rapport ya maungo yenu Eza rapport mutaenda kupeleka kwa Mungu. Bokopesa rapport wana na Kile Nzambe. mwe mwiko Lolenge mutaenda bozali. kuonesha Bokende akyo kolakisa Nzambe. Mpaka ku tableau. Kaka na tableau wana. Mi nasema cha mwisho, Nalobi ya suka, kulitokea bantu bamingi bamanywele ya bato ebele ya basuki ya milai. Ni nini bale Bango nabo? mpe eza nini? Surtout bamama, Surtout bamama. Surtout bamama. Bamama. Très bien, Mungu anakumba tu na nywele yako iko Nzambe naturel. suki na yo naturel. Hivi niko nasema, Makambo nazoloba, weye wa kupenda Nzambi yo olingi kosumuka, utanichambula, sema okofinga ngai. je suis villageois. Naza Il n'y a pas de mokati, naza problème, yangwe mouta. je suis villageois, Naza mais mouta avec yangwe. Dieu. Mais Dit, nazoloba oyo et ce namonaki que j'ai na entendu, oyo nayokaki. Si je suis villageois, Soki naza mboka tie pas to de yangwe, problème. likambo eza te. Nazala villageois, Nazala mboka te to nazala yangwe. villageois te, Nazala mboka tie makambo te. etali yo te. Etali yo te. Nzambe ye moko Dieu seul. ayebi yango. Lese. Mais je parle ce Nazoloba qu'on m'a montré makambo à Dieu. batalisaki epai na Nzambe. Bamama bale barijitokele na bimanywele biri. Bamama baya na basuki ya mabe. Asema ni bale murianza kuona pa dunia. Bao bandomona mokili. Banakatala ile nywele Mungu Baboyi alibaumba nayo. Suki naturel. Banamucorriger Mungu. Bacorriger Nzambe. Asema we Mungu uko Yo Nzambe pumbafu, oza zoba. Mungu uko bolole, Nzambe oza uri nyumba hivi, insensé. Mi nakukatala we Mungu Oh, ekelaki pumbafu. nga naboyi yo Nzambe zoba. Unajichange, Yo moko omichange. unarichange Oh, balusi mwile we unapenda, na lolenge yo ozolinga. Muvile we unayua, Lolenge ndenge yo kufuatana ozolinga. na roho yako Selon motema na yo ndenge inakwambia. ezotalisa yo. Unauza bimanywele Osomi kama ni ya ba, basuki, kama ni ya bampushi, soki ya kama ni ya baindienne, baje, soki ya kama ni ya babrésilienne, banani, soki ya we moko banyau, soki ya unayua bampuku, unaweka kukitu. Otie na motu na yo. Hakuna Likambo problème, eza te. Hakuna problème. Likambo eza te. Balitoka ku tableau. Bango nyonso bamonanaki na tableau, Beko bamonanaki ku na tableau. tableau. Baza na Sasa tableau. mi nakuuliza, Nazotuna yo, kama unatokelea ku tableau, soki obimi na tableau, kubale beko nafanya bibaya, na bato bazosala masumu, bazosomba, utaingia kwa Mungu okota na lola ao hapana? To okokota na lola te? Biblia inasema Liloba Nzambe ezoloba ete kamulango ni kembamba, ekuke ya Nzambe eza moke. Kamulango ni kaloko, Ekuke ya Nzambe ya lola eza moke. Abakuingiamo. Bato bakokota ni bachache. Baza moke mpenza. Sasa Eh. bakuingiamo, Bato uko bakokota, parmi bakuingia oza na kati ya bato wana bakokota na ao lola? utabakia parmi bale beko ku Okotina bato oyo bazomona na tableau? Tableau. Hakuna Likambo problème, eza te. Tuko miaka kiloko pa dunia. Toza na mikolo moke na Isa tuko nasema na minute oyo tozoloba, mumorgue bekwamo, bato mosusu bakufi, Na bibembe bile eza na morgue. bintu. Na basuki na bango wana Morgue bekwamo, kuna na bamorgue, bakurishange baoyo bachange Bamakuta, bilongi, bafranga bato ya kupita mbongo ya weye. koleka yo Bekwamo, baza kuna. Baserviteur de Dieu Basali na saint, Nzambe ya solo, batakatifu, batakatifu, baoyo na kobanga morgue Nzambe, mule bekwamo baza na na leo. bamorgue kino lelo. Bengine bane bashika leo, Bamosusu bakufi yango lelo. batakatifu, Bato ya abakufanya bosembo, hata nzambi, basumu kaka te, me banakufa. Bakufi. Weye uko kutableau, Yo oza na tableau, mambo yako etali yo moko. Ile mambo inapita Makambo nyonso wana eleki mpaka kutableau kule. kaka na tableau wana. Tunapita, Toleki, tunapita, toleki. Atukatale kunyolosha nywele. Toboyi kobongisa suki te. Nyolosha yo bien. Obongisa suki, osala ata mwa chignon. Nyolosha tu très bien là. Obongisa suki, obenda yango kitoko. Mais kwa kuza bile Kosoma. Campagne ya shetani, Wana eza makampagne ya sala shetani, publicité bile beko ya Satan. denyuzisha uko na Biloko wana, wewe. basuki naturel ya ezouta na Kuna babibembe. problème, Likambo eza te. wiviache tu, Tika bakunyoloshe yo tu babongisa bure. yo suki. Hakuna problème. Likambo eza te. Kwa Mungu Kuna na tunatoka, tobimi, biko tu bya mingi makambo ku eza tableau, ebele na tableau wana. Me bengine batanifuataka. Bamosusu bakolanda ngai na bamangomba, na baéglise. Tunafika Tokomi kumwisho, na suka. Tunafika kumwisho, Tokomi na suka. Tuko inje, Toza libanda, tunaanza kwenda. Tozokende. Yesu anabakia. Yesu atikali. Bale alinipa ba 75. Bato 75 apesanga baangelu wana. Tunaanza kwenda nabo, Tozokende elongo na bango. Tunafika fwashi moya, Tokomi esika moko. Hatukwende birefu, Totambolaki nzela ya molai te, nzela ya mokuse tulienda kaka. tu kifupi, Nzela ya mokuse kaka. Tunakuta Tokuti matoilette mbili, bawese mibale. Toilette moya mweupe, Wese moko eza na pole. Ozana, merci Seigneur, toilette ingine Wese mosusu ya ngiza, ya molili, mweushi. Ya molili. Pale tuko napita, Ntango tozoleka, bo banashimama, bango batelemi, Mimi baangelu niko wana. nenda. Ngai nazokende. Banasema Balobi tumuite, tobenga ye, tumutupie mui toilette ya mweushi. Tobwaka ye na wese oyo ya mwindu, ya molili. Mi nikasema, Nayebisi bango, ah, mpo na nini? Mufanye nini? Bolingi kosala nini? Banasema, Balobi bakanichofea, bapusani pembeni na ngai, bakanibamba, basimbi ngai. Pakona banaanza kwenda na miye, Ntango bazokende na nga, bakanitupie mu toilette ya babwaka mweushi. ngai na toilette ya molili wana, wese ya molili. Mi nakatala. Naboyi na motema moko. Hapana, Te, munyache. naboyi, botika ngai, naboyi na Balikuwa ngai. bamingi, Bazalaki ebele, bananinyangula, batomboli nga, bananitupia mu babwaki ngai na toilette. wese ya molili wana. Pale minangukia muwese. Ntango nakwei na kati ya wese ya molili wana, Oh, minangukia Oh. muwese. Nagangi, nakwei na kati ya wese ya Minalia, molili, minanguka naleli muwese. makasi, naleli na wese wana. Kumbe minarudia mu maungu yangu. Nazongi na nzoto na ngai. Minafungula kile barinifunika. Nafongoli elamba bazipaki ngai. Minaona bantu bamingi basha Namoni bato kunyanture. ebele baza nzinganzinga na ngai. Bantu banaanza kukimbia. Bato bandi kokima. Me bibi yangu Mwasi ashikukimbia. na ngai akimaki te. Wakati miritenka. Na ntango naninganaki, Sauti ya kwanza ni ya nayoki bibi liloba yangu. Liboso mwasi na ngai. Anasema, alobi ete, Anatenka, aningani, anabouge, aningani. Pusa anatenka. Déjà bakunyona mi natenka Ntango bamoniki nguvu. naningani makasi, Bana nini, bantu banaanza kunikimbia. Bato bandi kokima ngai. Banduku, Bandeko, milishikia sauti ya mtoto yangu nayokaki mongongo ya Bebe. mwana na nga, bebe eko naria. Azolela. Mi nasema kiloko, Nalobi kaka moke, mi naita bibi yangu. Nabengi mwasi na ngai. Ni nini? Eza nini? Banasema shini weye. Eza nde yo. Mie ni nini? Ngai nasali Banaanza nini? kusema shini weye. Kaka yo obele Shini yo, weye. kaka yo. Shini weye. Obele yo. Banashinda kunyambia, banaanza kusema shini weye. Bazozwa courage ya koyebisa ngai Jo, te ndenge nini elekaki. Banduku. Bandeko, Njo mi naona nde namoni bafrère, bandeko na kati na banaume Nkolo. banakuya, Bandeko na ngai baye, bamba basimbi ngai, bananiingisha mu bakotisi ngai na ndako. Ah, shikukwe na nguvu. Nazalaki na makasi na nzoto te. Hapana. Nzoto nyonso ya kolemba lembele Me mpenza. Bananilarisha mukilari. Batie ngai na tolo. Naanza kuuliza ni nini, Natuni bango eza nini. abakunyambie kintu. Bayebisa ngai eloko moko te. Banaanza kusema ni weye, Eza kaka yo, ni weye, eza kaka yo, ni weye. Obele yo. Nale mambo inaishia pale. Likambo wana esuki Manake wana. niko mi nafika mwisho Nakomi na suka ya témoignage yangu. Ya litatoli na nga. Wewe wakunishikia, Yo ozoyoka nga, amini Yesu, bongola motema na yo, yamba Yesu oza tembelea mokonzi, muwaki, otambola kobanga Nzambe, tukengie kumbingu. Mpo biso nyonso tokota elongo na lola. We na we uko munzambi, Yo mpoza na kati ya masumu, bule bujima au yakufwa, pema oyo Nzambe azopesa kama yo. utakufa leo au So kesho, okufa lelo to olobi, tengeneza na Mungu obongisa leo, Nzambe, bongola motema na yo, ukengie otubela masumu mpo okota na lola, katika jina la na nkombo na Yesu. Yesu. Amen. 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 Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Vraiment, bozalaki patient ya koyoka témoignage oyo tina suka ndenge tolandi yango, kasi tozwi makambo ebele. Bino moko bomoni na tableau wana papa na biso Kazadi azali komona nini? Azali komona makambo ebele, amoni basi oyo bazo oyo balongolaka zemi ndenge nini bazozala kuna likolo, amoni baoyo bamelaka bacigarette ndenge nini bazozala kuna likolo, baoyo nyonso tu basalaka milangwa, makambo ebele, koboma bato, vraiment makambo ebele ebele atalisi biso. Voilà, sans oublier makambo etali baplante, bakabelo, babiloko totiaka wana. Bon, en fait, na eloko likambo etali kabelo, nga na milobaka boye, ndenge Bible elobaka na biso: même la nature ne vous enseigne pas. Soki tolobi tozonga nsima moke, il y avait un moment oyo tozalaki kobanga makambo baindien, akendaki Inde, azwaki kisi na Inde, mais lelo basuki wana eutaka Inde, bobanga yango lisusu te. Motu oyo balongoli na motu na ye, est ce que oyebi soki azalaki occultiste to azalaki nani? Liboso banganga bazalaki kosenga bato suki. Sikoyo suki oyo ozwaka ya motu mosusu, olati, otambolaka nango, est ce que oyebi soki eza na esprit nini? Babi derrière chaque chose ya un esprit. Esprit nini olataka na suki na yo wana? Voilà, tokotuna moke mama na biso mpo azali oyo azalaki na moment oyo papa na biso azalaki te, bato bakimaki, ye akimaki te. Nayebi te, avec votre permission, soki tokotuna mama moke ndenge nini esepasaki, mama ose maîtrisaki ndenge nini mpo okima événement wana te. Papa n'était plus, azalaki lisusu te, bato baconfirme oki akufi, bobandaki kolela, ya un moment donné azongi, bato bakimi, yo otikali. Ezalaki nao ndenge nini? Nakimi te mpona nayebi aza mobali na ngai, asalelaka Nzambe, akokufa boye te. Sikoyo ka akufi, nakotikala na nani? Ifo Nzambe azongisa ye, mpona nazalaka na ye chaque jour. Heure ya kokima ye eza te, mpona nayoki mpasi na motema na ngai. Balobaka ka loboko moko ka ekatani, oyo mosusu ekoya na makasi te. Nalingi nakima te, mpona nayebi Nzambe na ye asalaka. Voilà, ntango nanu papa azongaki te, c'était comment? Ezalaki koleka ndenge nini? Bato, témoignage nini ezalaki wana ntango baconfirme na pasteur oyo babengaki, ayaki, alobi aza lisusu te, akufi? Heure balobi ke akufi, nga nakimi te, presque naza na ye na ndako. Mouvement ezalaki ndenge nini wana? Bato bazolela to? Lela, nga moko nazolela. Sikoyo naza ata na makasi te, na perdre eloko monene koleka. Bato bakimi, heure asekwi même nakimi te, na heure azongi nga nakimi te, nasepeli mpo nazongi, c'est ça. Voilà, merci beaucoup. Je suis sûr que tozwi témoignage monene oyo ya mama azalaki sur place wana. Donc ezali fondé te, ezali lisolo ya balabala te, lisolo oyo vrai esalemaki na papa na biso révérend pasteur Kazadi oyo tozali na ye. Voilà, tozongisa micro epai ya révérend pasteur, apesa numéro na ye ya téléphone. Ndeko nyonso oyo akolinga koapprofondir, ntango mosusu kozwa badétail misusu na nzela ya singa, apesa biso numéro ya téléphone. Mpe baye nyonso tu oyo balandi biso, soki tokoki kosala prière ya suka po ete tokomi na suka ya émission na biso. Numéro yangu. Numéro na ye. Ya Vodacom. Ya Vodacom. Na Airtel na Orange. Airtel mpe na Orange. Vodacom iko 0 +243 81 40 70 68, +243 40 +204, +243 81 40 70 68. Et puis ya Airtel, tunaanza Numéro ya Airtel na ezali. +243 mpaka vile Kaka bongo. 99 571 27 71, 099 571 27 71. Et puis il y a Orange. Numéro na ye mpe ya Orange. 085 25 71 571. Naanza na plus Ebandi. 243 85 25 71 571. Pale unanita, tunapatana tubi Banimero wana okozwa muzuri, aidéranger. Likambo eza te. Bengine bapasteur batasema Bapasteur mosusu. tuko besoin uchauffe hapa, Bakozwa mposa na ngai. Tuvivre témoignage yako. Tolanda yango ya live, témoignage Iko ya litatoli wana. Accompagné na maprière, kwa sababu kumbingu nako tuliomba. Sango na losambo mposa na lola mpe tosambela. Iko accompagné na maguérison, kwa sababu ezolanda na kobikisa bato. Kule tuko natokea, Esika tozouta. Tuko naombea bagonjwa. Place touti, tobondela mpona babeli. Iko accompagné na maoffrande Kobonzela mpe kwa sababu Nzambe. bila kusababu mirijiretrouve mu nyumba ya rafiki yangu moya. Nazalaki na kati ya Baliniambia nyumba ya rafiki yangu moya ya mzuri, me amukue kintu. Ndako ya kamana nanga ezalaki ya kitoko, me Yesu eloko aliniambia asema hii nyumba ni ya rafiki yako, alimtayaka na njina kwetu. Ndako ya kamana na atangi mpe kombo na ye. Kwetu kumukini. Kuna na mboka na biso. Aliniambia asema wende mwambie Kendo. ashitumiki yake Mungu, Asalelaka Nzambe me ni te. mwaminifu, Aza ashitowaki. mokristo, me abonzelaka Bon, Nzambe. maoffrande hii tunatowaka Abonzela mukanisa, Nzambe na église. tunatangurishaka kumbingu. Tozobongisa makambo ya kitoko na lola. Hata madîme hii tunatowaka, masigne de reconnaissance. Topesaka zomi na moko. Mupelekeni madîme kukanisa, Bonzelaka Nzambe na église. Mupelekeni maoffrande, Bopesa mabonza na église. Musaidieni bayatima, Bosunga baveuve, orphelin na baveuve. Baorphelin, Bosunga bango. Mahopitalo mwendeni musaidie, Bosunga kuprison mwendeni, bile byote tuko na. Nyonso wana. Kama mimi najikuta pa église fulani, tutaenda kubeba hata une semaine, Na kuzota semaine tuko nafanya maétape na maétape ya maprière ya mabintu kani bintu kani mpaka vile. Kaka bongo. Tutaenea kumiombea. Tokoki kobondela mpo na bino. E Bwana Mungu wa uwezo yote, Ya nguya nyonso, aliye juu, yo oza likolo, batumishi bako banafuata basali na yo balandi, na uripenda kila muntu uriumba pa dunia moto nyonso okelaki awa na mokili akapata uzima wa milele. Azwa bomoi ya seko na C'est seko. pourquoi Nde i tina témoignage litatoli oyo ulitubeba pa dunia, omemaki biso na mokili, uliturudisha ni kwa ajili ya bantu. Ozongisaki biso mpo na bato. Kumbe Mungu, mine baombea Nzambe, bote, nabondeli mpo na bango na nyonso, bazuri, na bato ya na malamu, na babaya. bato ya mabe. Mungu, Nzambe, ubasaidie, sunga bango, ubaconnecte ku oconnecte témoignage, bango na litatoli oyo, baamini Yesu, babongola mitema na bango ndimela Yesu, bakapate uzima wa bazwa bomoi milele. ya seko na seko. Na mi Na ngai mwenyewe moko, uniwezeshe, osunga ngai, kwa sababu mpo kazi iko munene, mosala eza makasi. Mumvita Na unishindie, kati ya bitumba bundela katika ngai. jina la Na kombo Yesu. na Yesu. Amen. Amen. Voilà, merci beaucoup, chers internautes. Vraiment, ndenge toute koloba tout à l'heure. Merci na bino oyo nyonso tu bopesaka attention na ba émission na biso. Voilà. Tozwa na biso nzela oyo ya ko évangéliser à travers nos caméras, nos micros, et yango wana toyambaka ntango nyonso tu basali ya Nzambe. Merci na Ponce moko azalaki derrière la caméra, et ezali ya liboso na pasteur Kazadi Meza ya suka te. Tokokende de temps à temps, tokobanda koleka mpona kosala quand même, tomeka kokota mpena na baprofondeur. Mais soki oza na problème to oza na nini, révérend pasteur Kazadi aza wana, to équipe mobimba ezali, papa na biso révérend Sylvestre azali wana, donc bakozwa mpe barequête na yo to nini, bakosala prière, makambo nyonso tu, benga bango mpe ekosala bien. To soki olingi ozwa lisusu précision sur makambo ebele, je suis sûr que bolobaka mingi sur makambo ya baplante, bolobaka mingi sur makambo ya ba accoutrement to nini, bobenga, botuna précision wana. Ezali message amoni te, atangi na classe te, kasi kuna na mboka Nzambe nde balobi na ye mpona makambo etali baplante to makambo ya bagrossesse, kolongola bazemi wana. Voilà, tokutani très prochainement na baémission misusu. Ezalaki ya bino équipe Mbao apresentaki émission, accompagné toujours na Ponce moko, équipe mobimba EHP Media. Bambote na bino, tokutani très prochainement. Mais tolobi nde toloba na suka émission na biso: glory be to God, gloire ezonga mpa na ye. Bye.